Kimia. Maloba nyonso bama na 21 eza pa na bino lisusu to lukango bino ngana za pre o izaliki ba papa baloba mobimba fo balanda yango bayoka yango aloba monde fo balanda bayoka kamba alobi bima banani ba wimsa Panzissa. YouTube Presque Nkamba, une nouvelle créée officiellement pour vous donner Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur. Abonnez-vous massivement car le meilleur est à venir. Dès maintenant, vivez les activités de l'église, les émissions et les cultes en tout et à tout moment. Restez connectés à la Presque Nkamba officielle, chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct. Presque Nkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Souhaiter tous allez bana mapa. Est-ce que musala pamba izalaka? Yango de botangi la biso. O bino bosalaka. Bino soki bolobili. Aloba nyonso ba papa bazaki koloba. Même le bema na 21 eza pa na bino. Biso soki to lukango to lukana na maboka banani. Bino. Mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango aloba tuko kokisa biloko wana to kokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bawimisa Panzissa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions.
culte en direct d'Inkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Inkamba officielle. Proximité désormais en live. Suivez-nous en direct. La voix qui vous accompagne en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Sengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazali koloba meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukananga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini babanani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Inkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Inkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Inkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Inkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Mwana kyame ntela mese ngunza nzambi tusadila salu mukeleka
Nzambi mukeleka enza mbangi twafuluka mukeleka tusadila salu kya Nzambi mukeleka enza mvimba mbangi twafuluka vuvu kyame 2 3 vuvu kyame munzambya moyo ke muwantwa nzako ngatukonsovangwa kyanza yayi vuvu kyame munzambya moyo ke muwantwa nzako ngatukonsovangwa kyanza yayi adila salu kya Nzambi mukeleka tusadila salu kya Nzambi mukeleka enza mvimba mbangi uluka tusadila salu kya Nzambi mukeleka enza mvimba tobondela tonde nalina dise la bona la bolimo woloti papa Simo Kimbangu Kiangani nzakombise to kutelime mialo siyo alokangwele we papa ekiwoto sunga kisoba ombo akawena bekolo botoa ko to kitanda bokolo wambirene wa sambo papa Simo Kimbangu Kiangani ya ngoto senga bolimbi siyo tinojela bebunga beseketano biati sona josuire kawe papa otokeli soba ombo akawisei nzakombise to kuchela lokumu ankembo elewe papa bankoko bakiso ntabe ya kibonene bwe kawe papa Simo Kimbangu Kiangani nkolo baketa kiwe mombi itula epa bokoli wajalanganya ko iso to kenala alawe ko ni teneli na tempero mo santu papa to ya ko kuchela ya lo siyo alokwangwele wenza komba otinoje papa sosolisa bokili bakeye we ebele sosola we nkolombira bokolo nene bokolo wankembo wabule boki woto ka kiso bombo aka eto yakaketo ka kebala koba ka baki woto ombe aka babotuya kotokite bokolo we pemelo we bokolo wa sambo papa Simo Kimbangu Kiangani to ya wasani ya fole otire to matoka weta bolimo fungola bete maeka iso beye to kebala kobate iso na bokolo wambirene to ombe to sele na bokolo wansu nkolo bokiri bonkunju to chikaboko na baoko baeka we ya bankoko bakiso banena kimpasi na likamboline bankole papa banyokwa maki baki akiwe esengeko bana bakisola bankana bakisola bankoko bakaiso ke abasepele iso mbirene to sepela to lena libula line kasi to lela wete bayele babolimo to kaiso bana lekawe omoko kisa olie mana josowe atole ya to mata bolimo ko bonto wi nojela bebunga beseketa no biatende wolate atote ya toke tombe to saele lisolende na boko wasuko kia tuike yango ya programe la ka usukela to tikana ba ko ba ka papa oto tambise na bonza komba boeka we o na ina kinyasa to babule isela bona la bolimo wali yongi amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tokotanga nzembo ya David top
Psaume 1, verset 1 à 6. Nkunga David ti nzila ina ya nsambanu. Psaume de David 1, verset 1 à 6. Mais mutu na mutu azali na Bible na ye na mungongo na ye. Nkunga David una wantete nzila ya ntete. Muntu ulembo lodiata mumakani mabambi yelembo lovwanda va mimvwezi kansi ina mya mfumu mnyenzi ye uyindu yona ufanane yenti wa vanseko amila myanlangu angu ye lembo lolengila makaya ya yonsono makaya ya yonsono yikavanganga yizakuzukidi ubafuanane ye mavevolo mavevu munwanga ikuma bambi kabana sikila munkongo doloko ye bankwa myamasumu kamubundu dia balunungu mpeko kadi mfumu zaidi nzila za balunungu kansi nzila za mwana yetata mwanda velela. Amen. Tulombele zingimbuduru. Salaboni,
You're
mashaliranga makolo wana bakoye oyo bakufika ngailyangenga tukimoyi nipe musalia babosanete masoma jali wana bakoye bakufinga ngailyangenga tukimoyi nipe musalia kisi babosanete masoma jalila ngai mukolo wana bakoye mokolo mwasuka ngaipela kocola bango osianga weba oyo bacolaka bakolelaka ete pasi ezingeli bango bacoli bangai basengeli mokolo mwasuka ngaipela kocola bango Katoliba liba yeka mokolo mwasuka ngaipela kocola bango osiaba weba oyo wete pasi ezingeli bango oyokelanga bana banga wete bolonga na bitumba oyo nyonso mokolo mwasuka nako ya mabe bakoza lolibanda wete na bitumba oyo nyonso mokolo mwasuka nako bakoza lolibanda oyokelanga bana banga wete bolonga na bitumba oyo nyonso mokolo mwasuka bakoza lolibanda bana banga wete bolonga na bitumba oyo nyonso bakoza lolibanda bana banga wete bolonga na bitumba oyo mokolo ya suka na ya mabe bakoza lolibanda
ya tata mwana pe tata molimo santu tozongi lisusu na mokanda ya tata Nzambe. Na mibeko zomi, Exode chapitre 20 verset 1 à 10. Ndeto kokende na mibeko zomi ya lingomba na biso. Nsiku munakapu kumole nzila ya ntete tikumi ya nsambwadi. Katukidi kuna minsiku miomena munankati kwa Biblia siku 10 ezole miabundu dietu. Fulukina kakikalanga de kampasi komuna kyo mona muna Biblia. Pa Joane zalaka susu pasi te pona komona yango. Soki tozui tokotanga na komba tata muna pe tata molimo santu. Ndenge na selon Bible oyo zali na yango. Ngamuna nkumbwa seye mwana tata mwanda belela. Nzambi wavova mambo mama wata. Mono yave nzambi aku ya kuvaikisi munti. Akinanga. Kukalani ye nzambi zankaka ye monoko. Kukivangila kakifwani kalile kwa kena muzulu vole kwa kena. Langu kunsi antotoko. Kufukamana ni bio vostadi la bioko. Kadimono yave nzambi aku inzambi akimpala. Ivutu dilanga mambi mama senlan. Mubana na teye mbandu ya ntatu. Ya mubao bakumbelanga. Kansi ilemfukilanga na teye funda dezi. Banga nsikuduku suzami. Kusadilani nkumbu ayave nzambi aku munkatuko. Kadi yave kana nkumbu andi munkatuko. Banzi la lumbu kia lumi. Bakeba kyo kia nlongo. Unzala lumbu sambanu yesala salubia kubebio. Kansi lumbu kia nsambo dia. Ilumingu lwa yave nzambi aku. Buna kusala ni saluku. Kwa bakalavo mwana kuwa nkentoko. Kasielo kuko kanzenza mpeko amielo miyako. Kadi mulumbu sambanu ya toto yembu yebabio biena mubiao. Kansi wavunda mulumbu kia nsambu wasaku mna lumbu kia lumingu wakeba kio nlongo. Vumina saku yengudi aku mpasi wazinga lumbu ana yave nzambi aku. Kuvonda niko. Kuyanga niko. Kulabula ni akuko. Kuzinina ni moyo munzo amfinangani akuko. Mkazi amfinangani akuko. Kasielo kia bakalavo sielo kia nikankentoko. Kangombe andi vumpunda ndiko. Kale kwa nkutu kia mfinangani akuko. Siku 10 ezole. Wantete zitisalu ya lulwanti. Kadi kavena lu ya luko lwalembuka kwa nzambi. Nsiku wanzole kala kani nkutu mtantu aku. Kunwe fumuvo diambako. Wanya kunwe malavu mankolo ako. Wantanu kukiniko vokwenda tala makinu. Wansambanu kuleki muasiko ye kuyobela muasiko. Kulendi zonza yovo nwana. Kusadilani niko. Wavwa mpaku aluyalu lwanti. Wakumi kulundi lankwa kunganzi bilu za bilu. Batambu dilambi zaku kwa zimpangi zaku.
kumiezole kulendi dia ngulu ya ngatu nkewa nkima evo makaku mkumbwase ye mwane tata mwanda velela tuvutukilida kamuzingi mbululu. Batinga ikipa vita elongono bala na mokongo inga mibutaki kuna olikolo pendeke kendeki kuna omboka ngina mininga kuna omboka ya Kimbangu mokonzi wa mokili kimpa vita nalobelaka na mbanza kongo ikambo ezoli ya bomengo mokili ekikolo nati elongono na kombo ya Kimbangu mili kuna olikolo pende omboka tata ezongi na milinga kuna omboka nkamba ya Kimbangu mokonzi wa mokili kamba ejabele ya sika mokonzi na ye Kimbangu Kimbangu ajali ebale monene ezanga na mbanza kongo ndawa bomengo ekangama Kimbangu molimo santu kende mbangu ofongola yango wana lopo oseka monoko kwa kasuka mokonzi wa mokili babele ya kala ekweyaki Nambanza Kongo kamba ejali babele ya sika mokonzi na ye Kimbangu Tata molimo Kimbangu ajali ebale monene ezanga suka na mbanza kongo na kwa bomengo ekangama Kimbangu molimo santu kende mbangu ofongola yango fongola mbanza kongo ofongola yango endo akoseka kwa suka Kambo yango ya mabaka Kambo yango ya Kimbangu Kambo ya elaka Kimbangu ebale monene ekokauka te Kambo ya mabaka Kambo ya Kimbangu ikambo ya elanga ebale monene ekokauka te okokolenga akokauka te okokolenga
ebale monene ekokauka te. Likambo ya matata, likambo ya kimbangu, ya elaka, kimbangu ebale monene ekokauka te.
silanda tembo tembo myonyanza yao nzose mifukiswa engeye kundi buwetilanda tembo tembo myonyanza yao nzose mifukiswa engeye kundi buwetilanda tembo tembo myonyanza yao nzose mifukiswa engeye kundi buwetilanda tembo myonyanza yao nzose mifukiswa lumbuki fumulisu ketiluzeyekyo lumbuki kwiza tata sio ketiluzeyekyo tela makundi kwenda kweto kuzuluja velela lumbuki mosikisidi kamana kuba vingira bukena lungana lumbuki mosikisidi kamana kubama ngeyeketi vingira lumbuki kwiza mfumu isu keti kasimo keti luzeyekyo kela makundi twenda kweto kuja velela lumbuki mosikisi ngeyeketi bukena lungana lumbuki mosikisidi kubama ngeyeketi vingi lungana lumbuki kwiza mfumu lumbuki kwiza tata setiluzeyekyo tela makundi twenda kweto kuzuluja velela ikamana kubama ngeyeketi vingira bukena lungana lumbuki mosikisidi kubama ngeyeketi vingira bukena luzeyekyo lumbuki tata simo ketiluzeyekyo kuzuluja velela lumbuki mosikisidi kamana kubama ngeyeketi vingira bukena kamana kubama ngeyeketi vingira Makila, Maye, na Ekulusu.
Kibabu Kiabani
luzololwa mono sejelo ikuluomba madangu zazo kelo yetu kelo kwetu ilweke munze sejelo ikuluomba madangu kelo yetu kelo kwetu Bana baisa yene Mono kwa nini Sanjaka Manwe yaya Lodeti kwiza munza Angitukule Yangitukule Yangitukule Deti kwiza Kwiza munza yangitukule yangitukule yangitukulu deti kwiza munza ngadulwenga kweno jeseye Venga
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo to komi na ngonga na biso ya mabondeli ya pasi bato baponami na mukolo lelo ba ambassadeur oyo bakobunda bitumba ya lelo ya liboso ezali mama reverende Nzuzi Nsenga Elodie mama okomela biso liboso ya mibale ezali papa reverend Bujala wa Bujala papa pasteur provincial kuna na Kwilu et ya suka ezali papa reverend Francisco Mpaka oyo azali président délégué du collège exécutif na niveau ya Angola. Soki bango basilisi nde tokokende na bénédiction des enfants na ba offrande nde mukumba wana epesameli kata révérend Bekonda Iyambe Jean. Merci. Inzambia kenda ungwa mubo kanjena kwange Tusamba ye mwana velela fanifanikia mafwa papa nge kusole papa vena ye kabudi antete dilueke munandilu katukidinza ya masumu papa beto mnazi opito muna mabolo kwa sida sampila muna mpila sita salama mulumbo eki papa bamelila vola unanta baka kambongo sabaki la bilongo nkatu papa nge ubaba nzila nka vantuale to papa tukotelenge wilungu nkunga yesambu kisambi lungu nkandie nguluma bongo ko yako pesa kisimo kimbankyangani wankaka nkatu kuntsiya ntangu ngeye kaka papa dodo kolo tangu banzile makongo matatu mana wadile ndefu mina muna ntsilu papa azaviri na muna ntsilu papa azaviri RDC papa fo vendinga kidi vonza ya voma papa dodo kol papa pasi bantu lulendo lwa mpamba vanantadisi yako makasi kotata dodo kolo utubanzila mambo mako bututangi longa montangu kantangu bikantima mieto twawanga moye lunda yesadila mompe ngokunku kwa yandi kunku pe kwa beto ebeto mpe tuwanga mpapa kwa yelunda yesadilamo ngudia diambu papa ya vuvama munankumbwa seye manda velela nini
Pobo Sobato Baindo Zame bandele mukili bishota kwe banate Oko bisolo lya nende Togialitona wesike oko tolo Owe netike la bisu Owe batini ke la bisu Mukili mobimba Molene mbisi Kobulugia bokozi bomoto mwindo Kuinyabo somi bobi Tabato lili pandasi bagyo Etiekala koko li pandasi limo To bonda te kosilegia makambo Zambi Olitu nyabo totonga Yerusalemi Makambo mesukba masila Etana nyamolo Kosilegia makambo mesukba Kopambula Kongo Angola, Congo Brazzaville Bokonzi boko botolo Uwe kugera mokonzi Bisuto gera bana wa boko Molimo Monsanto Evuluzi kwa getwizidi Dowiza watuvuluza Evuluzi Kwange twizidi Dowiza watuvuluza Mambu mengi matuzungidi Mao songe uzemo Nguvu yoyo kumfu Ngilayo makasiko Enzampanga kwanda yena Mangu mengi matuzungidi Mao songe uzemo Nguvu yoyo kumfu Ngilayo makasiko Enzampa Anda yena Muzola kwa seye mwa Tofuka mene futula matondo kwa nge tata nzambi Fumu wetu Yesu Kristu Nge tata simu kimbao kia nzambi nsadisi Kandi mukenda zako tukebele ngifuku ya mvimba Zidimonekia Tukotele nzwa nzambi Tusololo Ndiambu ngwilu Tusololo bambasade batatu Beza nuane mvite ya lumu kia unu kiki Beto petu banani Kansi tata Nge kwa konuane mvita ya Kadi tuzele mama mpila Mvita mudibondo Mulu yalo Zuzi twa widi longi Bike bakaila buna Takala fuluki ya David Pasivo Goliath ka Fansoni ka futukomani Yani unoma onsono Kasi beto Ngeka katata mwanda vetu sidi vuvu Kia musungula musiyangola Mena kuna tata ngeze Bika tuvuata bonso David Pasivo Goliath ka Fansoni Luvon tuwa mkamba Yerusalemi ikuwe makongo makongo matatu mu Afrika nza ya mvimba bikwa tulungu si radio kene za kutuloma kutani masume toko kene za kutuloma kani kene za ngeza mbando kembando savu tulombele mbabio bampangi babituli lomba kala iyo tulomda lomba tafuluki mana mambiru tukatuli lamo mambo tuvangila bosu bena nkenda za bena pata tubalong anda velela. Amen.
Nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Tokomi na tango ya bopamboli. Soki baboti ya bana bazali bayo liboso. Koya de dirija nde bokopesa biso njembo pona bopamboli ya bana. Tata Pasteur Moka Bakisama. Tata Pasteur Moka Bakisama. Tobondela. Okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Molimo Santo ndio tata Simoki Mbango Kianga ni papa. Tobeleli yona ngonga oyo. Tokomine eteni ya muambi ya liturgie na biso. Eteni ya ngonde topambola kabana. Lingomba si abongisa ete kumba opesa mekati na bino mwana abota sanja samba kozana misata kozana kati na soki sanja misatu ekoki aye libosi ya banganga Nzambe pete bapambola mwana mwango pete bapesa yo maboko mayo biso toponami pete tosala mosala mwango tata tosengi bolimbisi tokoki te limbisa mabunga na biso pe bikweli pete tobanda mosala mwango nde tobeli onkolo mosala tata Simoki Mbango oya ozala na biso olata biso pete tosala mosala mwango na kimia ebandeli kino suka okombo na tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Okombo na tata mwana pe tata Molimo Santo. Tika toyoka liloba tata Nzambe oka Israel yawe Nzambe na biso azali mokonzi moko okolinga yawe Nzambe na yo na motema moko na molimo na yo mobimba pe na makanisi na manso kaiti malako mai ngai na kulaka na yo maza na motema na yo na tina ete webisa mango na bana na yo mpe osola mango na tango fane kati na ndako na tango bozana mobembo to na tango bozali kola to na tango bozali kolamuka nko Yesu Kristo aloba ete boke ba ete botiola moka bana mikete mpamba te nazali kubana bino ete banje kuna na likolo bakutaki elongi na tata ngai tango nyinso tata na bino kuna na likolo alingi ete moko kati bana moki abunga te yango wana soki na kunyangela mwana moke na nkemo na ngai akunyangela ngai bamemele bana miketa pambola bango bayekuli bapamela bango Yesu mona bongo asilika kalobaka na bango ete botika bana miki bayomboka na ngai bopekisa bango te mpamba te bokonzi na likolo ezali pona bato bazana ulenge na bango nazali ko basolo ete soki moto nana yamba bokonzi ko mwana mukete kokota na likolo te azinga bango na maboko apambola bango atia maboko likolo na bango to yagania wa biso ba so liboso na tata Nzambe pe liboso bato baso pona kopesa bana oyo na tata Nzambe pe na lingomba na ye to sepile longo na batata pe baba mpona makabo bauti na tata Nzambe tika ite babokola malamu bana oyo bala kisa bango makama kobikisa milimo na bango pe batinda bango tango nyonso ipana nkona biso Yesu Kristo azali ndeko monene ya bana
na nkombo na lingomba na nkombo na biso Yesu Kristo na tali kotuna bino mibale liboso na tata Nzambe bodimi ete bana na bino bazali makabo mauti na tata Nzambe pe bokobokola bakati na bolingo na tata Nzambe uta na bomwana babango bondimi bongo na nguya tata Nzambe pe molimo mosanto bodimi solo ete boko bizaye na bino na ndako na bino na makambo na bino banso ete bana bazala kaka na etambole elamo kati na nkombo na biso Yesu Kristo bondimi bongo tata na mama tuyambi bino na lingomba na nkombo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu nkombo na tata mwana pe tata molimo santo tika ya wapambola bino mpa batela bino tika ya wamonisa bino elongi na ye mpa pesa bino ngolu na ye tika ya wabongola elongi na ye mpa na bino mpa pesa bino kimia tobondela tata Nzambe na likolo tata na biso banso totondi opona makabo oyo opesi na bana bayo sunga bango babokola bana oyo na botosi pe na bolingo na yo pambola bango na ndako na bango pe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango pe bayebisa bana ezaliramo na nkombo na biso Yesu Kristo oyo bana bakokola na wana se tata Nzambe yokela biso na tina bana oyo sunga bango na mabe nyonso ya mokili batila bango pe yo moko mpenza yebisa bango na bolingo na yo pe kobikisa na boma ekati na mwana wa bolingo na biso Yesu Kristo mwana wa yo wa bolingo bongisela bango esika wana se pe na likolo mboka na yo tosengi manso nkombo na tata mwana pe tata molimo santo tika mapambo na nkombo na biso Yesu Kristo pe bolingo wa tata Nzambe pe bongisinge molimo santo bome alibia kati na biso amen. Nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo awa boti ya bana bazali kozonga nde tosengi na batata ba mama selo bale frikinde botambwisa biso
bondela onkombo ya tata mwana pe papa simoki mbango kianga ni papa biso be la kombo na oto kombo nde lisungile pe lisalisi na tokomaki na eteni ya bokongole mabonda papa batini tata simoki mbango kimbango eloloko ya kotonga lingomba ututa kitolobi naza na mbongo naza na bato na ngande mbongo na ngai yango tokomaki na eteni yango batata baba masela baute pa bato basani ezalaki ya pamba mese ekoti na basani maboko oyo ekotisi me na kati na basani papa kanisa pambola bango fulukisela bango pete toumela kobonjela kwa moko na moko maboko mosusu mpe papa bazangi na ntina na okanisila mpe bango pete bazwa pete biso aloba papa dialunga na kianga nete soki botongi Yerusalemi te pasi na bine kosila te kanisa tata bamama selo mosala mwa pasi ndenge alobami ete bopesemeli bana ya mela kosalaka mosala mwango papa kanisa mpe biso basoli ngoma mobimba bambongo topesi tobonjela papa iuti na banjela ebele te kokisa misala ya botongi Yerusalemi tosengi kimia mokolo mobimba osalela biso nde tozali kosenga ntango nyonso tata mwana mpe tata molimo santo amen.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pamba te toyebi ke mingi bayaka légèrement en retard totangaki liboso psaume oyo ya liboso. Donc psaume 1 verset 1 tina 6. Verset 1 à 17. Nde okoleka na 12. Kuntono no tuyantikidingi kuna nkunga. Nzila ya ntete ti ya nsambanu. Nsambwade. Tuziditanga ya Maintenant, tokotanga Yesaya. Esaïe chapitre 59 verset 1 à Ilayantete Tianana. Verset 58. Natina misala ya makasi tozana ngo lelo ezana kikongo a Isayele. Kakukufa meneko mpasi kwa le vuluza yekutu kwa kakuziba meneko mpasi kwa lembwa wa imambi meno maluvasi yenzambi eno imasumu aswekele zizikiandi mubeno mpasi kadi moko meno mukini mumenga yenlembo mieno mumambi koba bieno bivovele kamuntu ko ubulanga kamuntu ko uzonzilanga bweni na kanga maluvunu bayakanga nsoki batetanga maki mampidi anga konde dia sangubu mako mimvwatuko mavanga mau imavanga mambi mazaulanga ku mambi kula menga makondolo bila mabanza mau imabanza mambi mbungulu yemfukusu biena munzila zao abaze inzila yengeko mungendolo bakivangidi nsoko miatekama wonso ukwendilanga zei yengeko mkumbwa se mwana tata mwanda velela amen tobondela na kombo ya tata sobo salaki abungi bokitaki bina basatu ya bule tata nkolo Yesu Kristo tata dengena kuntima mulimo mosantu bovandi na biso bino moko na munoko na binoke oyo nyonso zalaki posa to salaki nzoka nde bobomba mina bino na nzo mbango kianga ni mokili ebungi yangwana tata simoki mbango kianga ni limbisa biso limbisa ngai na telemiawa banganga minene oyo bavandi na sengi nde yo oya koteya na bango na ngai na kombo ya mikanda na biso ya tata Nzambe Nzembo psaume boso na chapitre liboso na verset liboso pardon ti na 6 banzembo oyo bana Israeli batu koyemba yango na tango babi na bowumbu na Egypte Malaki
tatango babima umbu oyo ya 430 mosala ezalaki na bango kolela na kati ya boumbu na nzela na banzembo e banzembo yango ezalaki catégorie par catégorie bango na tina ya kosanzola tata nzambe pe mabondeli banzembo yango ezali 150 sande eyebanelaki bato bayembaki yango kasi 50 eyebanelaki bato te yenda ekoyebisa biso ete banzembo oyo balobaka ntango wana bamama bazalaki na considération te devant bana Israël parce que lisumu ya aka bango kanda makasi yango même quelque part na nyata mobeko wana elonga ya mama Mwilu elonga ya mama Mwilu nde banzembo ndenge tolobi ke ezalaka epa nzembo oyo ya kome yebanaki bato bayembaki yango David yende ayemba ebele yango ba mingi banzembo batiango mingi na kombo ya David pasi yende nde ye ayembaka 100 asa ye ayembaka 70 nde 50 wana nde yango ebanilaki bato te na mukolo ya lelo ezali na kategorie ya banzembo oyo yebanelo ya liboso verset ya liboso to tire leçon oyo atambolaka na mutu ezali na makanisi ya mabeti esengo oyo atambolaka na mutu oyo azali na makanisi ya mabete balobi pe akotaka na banzela ya batu ya masumu te analyse ya misato alobi pe alingaka kovanda esika ya batioli te ye mutu alobi ye abangaka mibeko ya tata nzambe parmi banzembo oyo bana Israël baza koyemba ezalaki na banzembo oyo ezalaki ya parce que banzembo ezali thermomètre ya koyeba esika batu bazali position na banda evangeli na bango eske basana makambo esengo to makambo apasi bongo donc nzembo yango ezali nzembo ya matei ya kokebisa ya kolobake ke pasi nde epa na bango ekosila te biso pe na mukolo ya lelo so otali banzembo eleki osali yango analyse eye ko dégager na tiré quelques chansons ndenge na vandeka chorale zoyemba na retenir ba chorale lokola fareki koreki bango nde bato bapesi biso trois pensées na mukolo dom trois messages donc ya liboso ba maniongo da ba lamentation papa simoke mango ozo mona te ndenge komi papa dangenda ozo mona te papa simoke mango ngani ya solo ozo mona te wana catégorie so kuna nde tomoni dirigeant tomoni pe fakia iko compléter pensée wana e koloba na biso ba regret papa kati na bino likambo moko qui ne va pas likambo ngonde e na bandeko ya Fareki Ajax na Jejeki ba boza na pasi
mais pasi na bino nga pe yebake nazali koya bino bozolo banakata likambo nakata likambo est-ce que boza yeshike ko comprendre bidiambu di phénomène na biso ke tozali ba photocopie bana Israël moni batata na ba mama oyo nyonso zako kenda ba Israël biso pe tozokende kaka na ndengwana. Donc bana ba Israël bakala zeta bakala zinga ngi mulumbu kya unu imomo kwa nduta kuendela bakala to kubama siko soki tozongi kuna na ya kolobake mutu kovanda kana isika ya batu ya mabete batu mibale basalaki libala ya orgueil to mutu ya lolendo soki babala ni na mutu asonge bakobota ba mapasa wana suka association moko ya makasi o babengaka abweki de Bouezer Kimbangiste siko caractère na bango ezalaka nini soko meki ko beta tour na libanda okomona batu wana bayaka mingi retard na église sili nde Yesu kwa zoya na bakiti banini tout ça okomona zozela sikoyo batu bakobima na église babani kotal elamba wana moko ya kitokwe memba tongi yango kitoko te do bango musala kaka ba wezere nzoka pe batata bakoma pe ba kende kaka na kende ka bisika ndenge tozabwe tozali koteya ani ibo ezande ngwana te bisho boyde batata taleli oyo ekokanite na kati ya lingomba tata molimo mosantu to sangisi yango eke lelo bazobenga biso ke monde to komi ba désespoir du monde or c'est la dernière chance pour tout le monde. Dernière chance ngana yo. Donc nzembo ya lelo ekebisi biso. Thermomètre ya lelo elakisi biso position otozalonde. Wana tata molimo santo azo mutu ya orgueil akota kalikolo te. Toleki na Exode toyebi ke ezali kobima soki kobima ezalaki kokota nde ezalaki liboso kota na yokende bowumbu mais pona nini apesa elaka ke yokende bowumbu est-ce que ezalaki kaka brusquement boy libota na yokende bowumbu non il y avait quelque chose ambu dia kala abala mikanda dia ku ole di kwenda mais est-ce que likambo ezalaki te tata nzambe azuka décision ezalaki likambo asengaka ya sala mena likambo yango alonga kite atosa kite ndenge nzambe asengela kiye nde yango apesa kiye punition wana kolobake libota na yo ekokende bowumbu kasi ngana lobaka tango nyonso na mikanisaka pona nini ye tata nzambe mutu asali likambo tata mais libo individuel c'est-à-dire mutu asali likambo na ye yende bako condamner c'est-à-dire tata nzambe ko contredire batu ya mayele na makambo na bango balobake l'infraction est individuelle nzambe alobi te kaka na mibeko alobi na pesa ka punition ta mama na bana tikuna na 4e génération mingi oyo badiembela kana likambo wana ke individuel bango na balobaka je m'en fous oyeko ya eya donc ba je m'en fous akati ya je m'en fous libota na yo ekoti na pasi parce que na je m'en fous ko ya ko sala likambo oyo
kobimla kuna na sende exemple oyo batiela ki biso ya tata Abraham sanction de bana na ye na bakoko na bakoko et pas les ki na bango monsieur kovana na bango nkole zalaki ya 400 ans mais suka ne a préparé à l'obi albimisa ban Israël tata nzamba atalime bato oyo na bimisi na bowumbu makambo nyonso oyo bazwaki kuna baye alobité Moïse ya kozwa mibeko tangela bango ake kozwa mibeko kozo kanda libanga kutu abuaki yango tine marche tango tata nzambe atali bakomi pembe na lobi me bato na pesi mibeko poete bakoma bule po nga nzambe naza bule esengeli pe bango bazala bule awa lelo na banza bito biso mingi tokomi kaka na matei na biso nkame me toyebaka esika ya santu Bible alobi eloko ya mabe ezalaka te ville sainte sika watango bakobanda koaplike makambo ya sainteté tango siko papa molimo mosantu koma alingi komona suma kuna tuti kotanga abombami parce que siko alobi ke na appliquer sainteté yango amemi biso nanu na wapi na 12 préceptes meko oyo balobi na biso na tosa l'état batata na bamama piège koti na biso na sito koti na mutambo sito koti na munoko ya ngando tozoko yeba te tosa l'état po tosa l'état mingi babandi ko sumuka bazoko comprendre ngo na sens ya mabe na yoka tozalaka na mwa vulu kumba mu siko mundimi moko alobi mais yombuta ndenge nini papa l'état alobi boye alingi kondima momoko epa ya papa mukolo mususu abengisa bambuta na biso ya nkole azopele kaka alobaka boye ngai nalingi na banda programme na ngai ya antika programme ya mono ya ndungisilo azinsi lulu kasi mususu biso soki to lobi yango bato ya mokili bakoyoka yango te mais soki de bayoki yango l'état a ko accompagner ngai accompagner biso te me ye tata molimo mosantu ambazali c'est-à-dire atana droit yo kanate yango na benga ki na noa na yo na ye bobima okozwa faute tozo kene malem ba recensement boyete zalaki na recensement pamuso bani ko tour yango recensement zo silate bongama papa bongama ebandeli donc tozali ko kende malem mobe konde mama na likambo parce que tozali ko mona depuis dimanche passé plus de 3 4 papa kongo senga banzembo belebele mama kambo bandi ko kweya makasi et na banzembo oyo papa zali ko senga azo manifester toujours ba regret na ye ya ingratitude donc mutu vis-à-vis ya tata nzambe si demoni ya uti koleka ya carnaval tulaki mukolo wana bitumba ya makasi bitumba yango bozwa référence ya bitumba ya David na Goliath kasi David na Goliath po David alonga eloko asalelaki biloko mibale saleliki mabondeli pe ayaki ko reconnaître nzambe na ye moko isaka ye ya mwana na mibeko ya lelo teko swaka mobeko oyo ya misato ke ko salela nzambe musute soki bitumba oyo yozo yeba teke to koti na bitumba yeba ke se okotaki na bitumba yeba ka passe ezali ko sila te mais papa azali wapi papa denge na tiki biso papa batiki biso passe ezo sila kaka te pona nini totangi yango
na Isaïe kuna totangi na 59 Tata Nzambe misu na ezana ngo kokangama te na yepe ezana ngo mulai te po apesa réponse mais ndem otozomonela Yesu te masumu na biso waye parce que Esaïe bazaka bango mibale moko yenda mingi na tango bazali kokende kokebisa ba ya elaka siko yenda za koyebisa bango ke bokeba soki to continue kaka tokozonga na bowumbu parce que bazongela ki masumu nyonso biso oya mibale yende sikoyo azali kote ya na tango bakotaki na bowumbu nde siko abandi kote ya bango komoni nzamba zomona biso suite masumu eleki mingi bon sikoyo est-ce que biso bowumbu na biso ya bonzoto koko kinzembo ne mutu ayaki kozula biso bowumbu wana oyo tanta salaki na boma ndi yango biso na bonzoto tozongiso na bowumbu te mais na molimo tozananu na bowumbu yango wana papa zo insiste ke il faut tokende na kimpwanza kya soki tokomi wana te batata na bamama tozali na bowumbu tozoyeba Nzambe te kofinga kotiola simo kimbangwa ye bafinga be asali ndenge nyonso ate ibotika mabe na moi bazoko dundu ta miso bazotala papa simo kimbangwa mena butu bango na bazongi suka la kisaki bango filme ya kimiala afongoli nzela tie mwinda papa simo kimbangwa ya mibale ye papa mfumalo papa dengene atei atambuli me batata na ba mama pasi pe somo pona komona ke mutu azokoma meme na niveau papa Fumwalongo atiki biso babuakilie mabanga te ya na ye bamoni tokende ko na nkamba tokende ko kota conclave tokotela mutu conclave mwa oto yokaka baiko vanda oyo papa Nsonge Nzila chaque mardi metango baiko vanda bakangi likambo mutu aliboso alinga kendezaka papa Mfumu Mbanza tolanda kango na papa Mbanza alinga kima kende na ye balubi ozo kende wapi toyokana kiboyete yonde oti nde mutu ndimaki to sala mutu yonde saka bobi makamale malembe pobo pesa biso nzembo wana pasi malobe yaki oyo papa Kulutu na papa Mwalongo de ngenda bayebisaki papa de Lungana na réunion na bango o bavandaka teyoka kampe papa Nsonga Nzila lobi papa Fuma yebisa bandeko na ngai te ko yebisa bango te ngana zokende zangambo po ngai nde mutu na ndimaki basala mutu akomi ko considérer Nzambe eloko ya pamba eloko ezanga tina alors ekomi ngambo tika na chaule na kende comme ça bango ye yaya na leki bakotikala te yo tikala po yo insiste parce que tata Nzambe nguya ezako tambola nango molimo santu ndenge moko kasi ye tango na mai nde okomi mutu ngai na yo tokomi mutu mais sikoyo obiso batu bakomisi mutu yoka kuna na nzembo makambo yo tokomaki kosala tata Nzambe fareki nzembo dialunga na ondimaki tosala mutu na mokili lokola yo ndimaki otikala koral fareki ondimaki tosala mutu na mokili lokola yo ndimaki otikala
ondimaki kosala moto na mokili lokola kotikala yanungana ondimaki kosala moto na mokili tosale moto na mokili alingi koyo biloko pamba liboso ya moto tosalaki yanungana Yanungana
bozala kaka ya kotelema ndenge bo alobi biso tolingi kotala bibembe tokei bayebisi bato bokanisa ndai oki nanu kutu bokufi te batata elo moto moko na poto impossible bato oyo bakomi déjà na plus de 60 ans 70 ans donc bazokufa moi chaleur moto ya ningwana donc tata nzambe no kati likambo te me lifelo se ekiti déjà na mokili oyoka kuna pays boye ekokuna oyoka kuna tala bibembe alobi bobosa na tenda ibola paki pasi tolobaki tango tolataki saki soki tozongeli tokosala nini tokokufa me lelo tobosani yango yango balobaki biso tokei yo papa de alungana tikala omona makambo nyonso wana biso tokei sikoyo papa mfuma longo de ngienda atikali vanda boy papa de ngienda kei mokili tobongi po mutu aza kobebisa mokili akoyo tata akenda na ye mokili ezobonga te me nini ekangi likambo toyoka maloba ya papa de ngienda oyo ekangi likambo na paso toza nango lelo fareki ngadi ya ngienda na lobi parce que tozokenda mokolo na ye la 8 oyo atikaki biso me yoka maloba atikalaki biso parce que biso tosepelaki d'ailleurs nga na kosambela lisusu te ale bible na po na bongi na nga sikoyo me yoka siko maloba atikaki biso ngadi ya ngienda na lobi Bitumba
Merci batata na ba mama mutu na mutu esika ozali pas ezo silate to yoki recommandation ba papa batikela ki biso siko yo omituna na recommandation yango setango bango bakei batiki manso na tata na bango nani papa Simo Kimbangu Kyanga aye ko sala programme Église Kimbangiste. Batu na batu bino bano sala metala siko likamota na mona tata moko asomba kaye. Donc yazela ka $100 a commis $100. $50 a commis $50. 10 000 francs a commis 10 000 francs. Tango église ko sila akeko sala total oka bato penda ba miyibie. Mbongo nyoso bakenda kana wapi? Siko yozo sala total ya ba entrée. Kasi fali pe okende kuna na source tu na pe total ya ba dépense yo ba mbuta ba salaka. Yo pe publier yango. Son zambete tilelo. Mama moko yebisa papa boy no koma mukanda tina na photo na marge na koloba ngape na pesa na mwako tinda oyo selemi mission esili na iko koma papa na pesi papa mukanda papa mama oyo aza malade na photo malade papa simbeka mukanda wele sio mukanda tango longwaki kaka ake deja na ndako nganga siko soki na salisi na minute tala batata na ba mama tozokosa nani ozokosa nzambe tozokosa yomoko soki ba pesi bikatele soki ba lobi ntinsani boy lokola lelo ntinsani ezali meko yoka bango pe bantinsa alingombo yo ça ne va pas ngomba te loba ke yonde ça ne va pas ezali ngomba te yo moko loba ke ngai ça ne va pas donc oyo to salaka batata na ba mama ekendaka na compte spirituel na biso ndenge na lobi yango ke tozwi mwa chance papa kotinda kende boye eza na jeune moko quelque part na kendaka ati ke mbongo na eza ko bimate sika sala musala mais avant na zonga mbongo ebimi na mwa mabondeli tout ça mbongo na ebimi alobi memela papa mwa nani oyo bimi na ngai po asomba mwa unité na ye na iko koma na nkamba wa bi apes oye ingeta papa kende na otokosola na ya lobi apesi nga mbote kende tokosola na kati ya residence na kota na bangai na 20:30 na tango wana mina kamu likamu nini sika otango tokoti totikalaka na ba mama misato na ngai moko ba mama ona bazo sala makelele tango to weli kokota na lingi na loba lobi te yo vanda na kiti ba mama wana babandi papa tuni yo kutu combien yo combien autant papa siko misato atikali pesusu na mbongo te awo alobi na ngai pesanga enveloppe wana o jeune wana kuno uti atindeli ngai nazwi enveloppe na pesi
Papa a fongoli abimisaki mbongo nyonso te atanga na kati enveloppe azuka enveloppe wana apese pa ya papa. Sikonga na se motema na zoloba ba ko tia makelele awa po basenga kaka papa mbongo. Namoni papa atalinga na elongi. Mama wana tango abimi papa tuninga osumukie. Moi pe akokosa ezatanga bingeta papa ingeta. Allo bien. Abandi koloba meminga na bomoto. Moi était pas boy boy tala nzambe lenga zalaka. Ameminga na bomoto adriblenga. Moi était tala pas boy boy. Suka ko komisanga na place alobi ndeko na ya kufa eko zo enveloppe na ye. Batata na mama musala otozoko tika ye. Yo lobi na pesi papa mbongo. Yo kanit mbongo no pe. Lelo okomona siko ba susu distraction musala munene zali or ezali nzo créer vide na kati ya libota na yo pe na molimo na yo moko oyo komemelanga mona libota na parce que ozali ambassadeur na kati ya lingomba oyo libota na yo na tango mukolo suka ozo sala biloko ndenge wana nzambe amona kabiso tala mama wana kasi jeune wana pesa mbongo ngana yimimi na motema alibi osumuki nani akoko yeba makanisi ya mutu ndenge mwana aya ko yebisa yo biloko na soki nzambe te oyo ba yebisi biso ke poto po recommandation batikala biso poto bike zaka kana likambo moko koto ngoki mango kiangani okomo misato abule nzambe tata mwana pita mulimo santo amen totele mato samba to samba seto tukalumba lufana ko utiyambula mfuka zetu bo tuyambula mfuka kadi mfumuka kukyambo mkumbwa se mwana mwanda vela amen kunga kemba ikemba vunangako 1, 2, 3. Kemba ikemba muna mvuluzi kadi unangako muna salu kikavana kwa beto imuna minkembo kemba ikemba mvuluzi kadi nzambi kevunangako alu kikavana kwa beto imuna mwena minkembo mie mvuluzi ilandanga fulu kyame kya kubama kadisalu kena kyampasi beni voinunga siya kemba vuvu isanga sianu nguswa voinunga siya kemba vuvu isanga sianu fuluzilandanga fulu kyame kya kubama kadisalu kyasi kyena kyampasi beni voinunga siya kemba vuvu isanga sianu nguswa voinunga siya
isanga sianu nguswa mvulu zilandanga fulu kya mekya kubama kadisalu kyasi kena kyampasi beni voinunga siya kemba vuvu isanga siya nunguswa voinunga siya kemba vuvu isa nguswa.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya mitano pona sanza oyo ya sambo sanza ya juillet mobumu wa nkoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 5 juillet 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa révérend Ndonda Matondo Joël ye azali mwana nkole pe secrétaire général ya Fareki matei ya bongiseli biso na mikanda misatu atangeli biso loyembo ya Dawidi ya yambo nzela ya yambo kino ya motoba akei na mokanda mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe ya sukisi na mokanda ya Yesaya mokapo ya tuku mitano na libua nzela ya yambo kino ya mwambe pe ya pesi biso référence na mokanda ya liboso ya bakolinto mokapo ya zomi na mitano nzela ya tuku mitano kino na mwambe. Psaume de David 1, versets 1 à 6. Exode, chapitre 20, versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Ésaïe, chapitre 59, versets 1 à 8. Et référence dans 1 Corinthiens, chapitre 15, verset 58. Tokei n'a pas communiqué. Ya liboso tour ya misala kobanda lobby lundi le 6 kino samedi le 11 pebolesi nkamba lobby lundi le 6 dirigeant jeune Sonaki Yenzi Lukengo Lunzimbu mardi le 7 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Tadik ya Congo Kikoka mercredi le 8 Faki Kamason Ngombe Kinsuka Mpat Noki Kimbanda. Jeudi le 9, Jeteki Kankipaku, Mpanga Kinsumi, Pepa. Vendredi le 10, Ajax, Kanweno, Vunda, Kinkuzu, Congo. Et enfin samedi le 11 juillet, Fliki, Jejeki, Mbunda, Mpangu, Kumbi. Ok, il n'a pas communiqué. Nous avons su quoi biskinzungila kia ilu media mpa, maata kumi nana 18 villages. Land la bisal biantungulu ayilu selimi biena yeto bibito aveo kwa nzambi yeto biantungulu abisinsu sites historiques c'est to dan longo tata mfumo longo simuniki mbaukyanga ni mwanda velantino mintinu bokelenkangu wa onso no wakinzungidila mukwiza kuntsinsani angolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 22 juillet 2026 mola 14h pantaltsani musinzambi yeto mumunkamba tata mfumo mbanza mfumo yisu ya niveau voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambu dianiko beto biskinzungidila mbote to diantimia ndudi pasi to yangidi kantinu eto nsilu luzani za lungana ngeye kwa sina diambu tuku za yavuku kosi mputa ina yabu ngizilu ya mbote. Rendez-vous le 22 juillet 2026. Le président général signé Monando Funsu, pasteur. Communiqué Kinzungidila, land la zitu kitwavewa kwa nzambi eto, tata simuniki mbangu kiangani, tata mwanda velantinu wa mintinu, zitu kia tambulanga, nzenza zanizi kuizanga, Yerusalemi, munkinzi, miami nene, direction générale ya Kinzungidila kia Yerusalemi, sikidisi nkangu wa Kinzungidila maata 18 vo restaurant ya Zumbu dia Kela siakala ya Zibuka mubilumbu bitatu biankinzi wale 8 juillet 2026 mudiodio hata munahata swatombola bima ebi mfundi madioko nsaki bikwanga nguba yebya onsono bidiukanga enkuni mpe kaluvila kanani ko yembongo bonso bunabuza zengolwa muna minkanda lwa tambula bima bya onsono sibya yantika yonzu kwa
kuna cave ya Ajax tuka unu kiki kia lumingu le 5 juillet na teye kinakia le 8 juillet 2026 ngizulu ya Mbote, signé le président général révérend Mayamona Ndofunsu. Président national ya Apaki Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, a sali rappel naba responsable ya ba groupe, ba mouvement, pe association était lelo tozana ntsinsani ya batata naba maman toyebi ndenge tosalelaka kimbelekela na biso batata retard ezala te toyebi ete papa alingi retard na bimbelekela te soki ndako ya Nzambe ebimi boya na bimbelekela na bino mbala moko, signé le président national Diacre Mavinga Vangu. Esengami na ba maman nyonso ya nation Nkamba 4 camps ba pèlerin pe ba section nyonso topesa mbongo ya sac ya ciment na valeur ya 27 000 francs congolais topesa yango na lombango pamba te biso banso tolandaki papa mokonzi wa bule ndenge ya sali biso ba maman rappel na yango biso na nation Nkamba tosala makasi ba maman présidente sensibilisation ezala makasi na ba camp pe na ba section soki omoni présidente na yote yaka na bureau ya nation okomona mama protocole kombo na ye maman Nadej yende apesameli mokumba. Notez bien, opération ezali il y a 2 semaines, Souka le 8 juillet, signé pour la direction nationale Touba Nzenzo, présidente. Sengami na Banganga Nzambe Banso était lobby lundi le 6 juillet 2026. Tomonana biso Banso na réunion na biso ya chaque lundi na tribune ya monene na sima ya Tsinsani ya mazout na tongo koya na 10h te réunion ezalaka soki kaka papa akoti bisope tobandi versement ya cadeau phare première tranche ekozala na date ya le 8 juillet 2026 oyo donc mercredi nzela moko na ba fiche oyo ya recensement soki nanu salisi recensement te leka na bureau ya ville sainte epa ya papa Dolo Mathieu binope ba papa pasteur sectionnaire bomatisa ba rapport ya batu nabino na pasteur ya Luozi pe poste Zumbu tombeli bino banso boyeyi malam signé révérend Simbampaka Raymond. Tata directeur général deuxième adjoint révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalou abengisi ba protocole nyons na liyangani monene ekosalema mokolo malobi lundi le 6 juillet 2026 na ngonga ya 10h kobanda ba cadre ya direction générale direction nationale ville sainte pe ba membre nyons présence ya membre nyons ezali obligatoire liste de présence ekosalema tobosana te mikolo ezali kopusana pona achat ya Jeep Land Cruiser cadeau phare tomi bongisa pe pona milulu ya séminaire signé révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalou. Esengami na bankengi nyons ya les 4 camps ya Nkamba pe na ba section ba responsable nyons ya na libiangani ya papa aumônier national Mvutu Kazola le 8 juillet 2026 biso banso tomata pe tokutana na Nkamba nantina mosusu te Nzambe na biso mokonzi wa bule pe mokonzi ya Lingomba aspesi biso esika ya kotonga ndako na Nzanza longa mokolo yango nkengi pe responsable mokote azanga oyo akozanga akotunama wabino
aumônière nationale, Maman Maingi Catherine Longi. Sengami Nabiso Bans Oyo to kota retraite était Milulu Nabiso ya le 17 juillet Belemi. Nango moto na moto tobongama pona bikateli na ndenge kaka tokosalelaka. $10 ya misala, 10 000 francs congolais ya ngombe, 2 000 francs ya kwanga na mutu moko moko topesa na esengo. Mapamboli balukaka yango na makasi. Toleka kopesa mbongo yango epai ya papa Dolo Mathieu na bureau ya Ville Sainte. Signé Maman Maïfouila Mazayakana Julienne. Na cadre ya bon fonctionnement ya guichet agence oyo ya Equity Bank ezofongwama na Nkamba Nouvelle Jérusalem de Sengami na bandimi nyonso surtout bisobaye to ye na fête to fongolisa ba compte na banque Equity pona kobombisa pe kobimisa mbongo na biso ba Jean Balati bilamba ya banque po bazwa pona bozwa ba renseignement malam. Signé Papa Nono Massambu, assistant technique. Lisanga Yaba handicapé kimbangiste et sali rappel naba membre nyons était tozali nali yangani et kosalema mokolo mois mardi le 7 juillet 2026 tokozala na tribune ya monene. Signé Papa Alberto Alvaro. Sengami na bankengi nyons ya Kanfuma. Tokutana mokolo mwa lobi lundi le 6 juillet 2026 nangonga ya 7h sima ya culte matinal nkengi mokote azanga oyo kozanga etali se yemoko toya koyoka makambo ekolobama yango ezali ya motuya. Signé Nkengi, responsable Yakan Fuma. La direction scolaire de l'Institut technique médical Papa Dialungana, Kiangani, invite tous les finalistes à une séance de travail qui aura lieu ce mardi 17 juillet avec les responsables de l'Institut. Vu l'importance des points inscrits à l'ordre du jour, aucune absence ne sera tolérée. La direction rappelle par la même occasion que la délibération pour les élèves qui n'ont pas été délibérés précédemment aura lieu le même mardi 7 juillet. Et enfin, la direction procède déjà aux inscriptions pour l'année scolaire 2026-2027 dans les filières infirmières et accoucheuses au centre de santé et maternité Papa Dialungana de Kimambu au camp maçon, voir le professeur Merveille. Signé Ndofula Vatwakala, préfet des études. Coordination nationale, Yaskout et Bengisi Baskout Nyons, Yankamba, était Tozalina Yangani au Salema, et au Sabiso, Mokolomoa, Lobby lundi, le 6 juillet 2026, Nangonga, il y a 10h na tribune ya monene mokote azanga ata osalaka na bureau tokutana bongo okozonga na yo na mosala. Signé le coordonnateur national Vautour Sage. Sengami na bazwi nzembo to sala déjà versement il y a $50 pambate mikolo Nabiso et Komi Pene, signé Maman Tukilunda, Mumfumu Clémentine. Tozalipe na trous yamuke, alokotaki na ngombe kinsuka, ezali na moi musolo, oya ibiki ya bungsaki trous, aleka na bureau ya Ville Sainte, na secrétariat. Nécrologie. Ngai Papa Mingiedi Nsiangi, Mejos, chef de service de contentieux, la direction générale, il y a Faki, na Papa Mbulu Jean, tous musiciens, Faki Nkamba, Tozali na sango ya mawa,
ya koyebisa na lingomba mobimba pe balingani ete tokufeli tozali na sango ya liwa ya mama Mbuka Sophie Mingiedi ayebanaki na kombo ya Maman Muke ye akufaki samedi le 27 juin 2026 na ngonga ya 23h na hôpital de la cité na Mbanza Ngungu na ntina ya maladi Muke nzoto ezali na ndako ya malili na Ngombe Matadi. Programme Pisamili Boye vendredi le 10 juillet 2026 bomimisi ya nzoto na morgue ya Ngombe Matadi. Samedi le 11 bokundami na mboka Yanda sengi lisungi ya mabondeli. Biso famille, papa révérend Ijia Soneka, papa révérend Mufinda pe maman Marie Kongela, tozali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba pe bandeko bayebani ete to kufeli grand frère, troisième né de la famille depuis mercredi le 1er juillet 2026 na mboka Kinshasa ebembe ezali na morgue ya ki Mbanseke yazalaki mondimi na ki Ngasani 2 programme ya Bukundi ekopesa milabiso sima ango tosengi lisungi ya mabonde signé papa révérend Ijia Soneka. Monotata Nkoyi Masii Mvwendi Kuvatadia Nsona Yebana Bankazi Bame Mavilakana Pierre professeur ku Institut Mbanza Nkamba Ye Makipwa Roger volontaire Vwendi ku Kan Kipaku Yebaleke tonaye programme ya Mvaikulu ya nitu ya Maman Fudi Kiansosa yani wakele dirigeante ku chorale Yeluselemi kukunkamba programme yenabonso ebu nitu siavaika Kianzole le 7 juillet 2026 ye simaziama kaka mulumbu kyokyo ku cimetière ya Ngombe Kinsuka. Le même communiqué est pesameli biso na chorale Yeluselemi. Biso famille Gwete tozali na sango ya mawa pona koyebisa lingomba pe bandeko bayebani ete toutaki kokufela kobungisa ndeko na biso na kombo ya maman Niketi Masamba oyo ayebanaki mingi na kombo ya maman Nene yazalaki moyembi na chorale de dirigeants jeunes Nkamba pe mwana ya 7 secteur yende komoweyi atika kibiso uta le 18 juin na mboka Kinshasa programme ya matanga ezali boye. Jeudi le 9 juillet veillée mortuaire, vendredi le 10 juillet bobimisi nzoto na ndako ya malili pe bokundi le même jour. Famille Kuyela benaye nsangu za mafua mapapa Nkunkwa Nzeza Rico yani wakezi Selo flûtiste ye chauffeur programme inabonso ebu lundi le 13 juillet 2026 ma foi si mavaika ku morgue ya Kimbanseke ye kuiza kuvatadia Lukengo Kiazole le 14 juillet Nzikulu Siakala kunavatadia Lukengo Kaka signé Mama Pasteur Mansanga Mbiavanga Elisa. Tokei na mboka za Longo.
Tata Lekibo Mbamoko Clairin yazali flûtiste mwana nganga nzambe ntekolo wa bankole mwana tata Lekibo Mbamoko Jean pe maman Ndiliwe Bochwali yakobalana na mama Mwilu Balekelai Jolie Moyembi na jeteki kuna na kan mbaki na Kinshasa pe mwana nganga nzambe mwana tata Balekelai André pe maman Lumba Christine libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 à Wanankamba et au temps samana papa révérend Jean Bekonda et Ambé. Papa Ndandu Ulungwa Flori yazali protocole mwana atata kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine yakobalana na maman Marciala Kibaniakina Bibish oyembi na dirigeant volontaire mwana tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukaou Angélique libala bango kozala samedi le 25 juillet 2026 na Kinshasa Bongolo ekotam samana révérend Bazeidio Manzungu Séraphin tata Matundu Masundi Henri yazali moyembi na koreki mwana tata Matundu Antoine pe maman Laoula Elisabeth yakobalana na maman Boshua José moyembi na dirigeant membre ya bana misatu mwana ya ndaku mwana ya tata kuna katukonki Stani pe mama Kupa Nkona Elisabeth libana bango kozala samedi le 1er août 2026 awa na Mbanza ekotamsama na révérende Louindula Hélène tata Mwanda Mbedi yazali tolier pe membre ya transport mwana tata Mwanda Mbedi pe maman Tazi Kibabe yakobalana na maman Makiese Alphonsine membre ya Ajax mwana tata Lupepo pe maman Ngiekaka libana bango kozala samedi le 1er août 2026 na temple ya Ngombe Kinsuka ekotamsama na papa révérend Mabengo Faustin tata Nkunga Maitu Nestor yazali flûtiste moyembi na apaki membre ya presse membre ya Ajam membre ya cet secteur ya Bandibu pe Nlongi mwana tata Swenga Simon pe maman Lubelanu Marie yakobalana na maman Diankenda Mansusila Nolvi membre ya Afki membre ya Jeki SPC bana misatu moyembi na dirigeant tekolo bankole mwana ya nganga nzambe pe membre ya Memki mwana ya tata Mansusila Mambu Lazare pe maman Nsembani Marie libala bango kozala samedi le 8 août 2026 à Wanankamba na temple ya Mbanza ekotamsama na maman révérende Hélène Boliki Choua tata Minka Midel Jigal yazali moyembi na Jejeki membre ya Jeki membre ya Grand Bandundu membre ya association des enfants ya Jiteki mwana ya tata Minka Delphin pe maman Ikwela Cécile yakobalana na mama Bunkulu Choluka Presilia moyembi na Jiteki membre ya hôtellerie scout membre ya Ujiki membre ya Afki CEK volontaire mosali na restaurant ya Lukengo pe mwana ya Matadi mwana ya tata Mabwaka Madiaka pe maman Pambu Ndembi libana bango kozala samedi le 15 août 2026 awa na Mbanza ekotamsama par révérend Timbampaka Raymond tata Ndongo Makanunu Brice yazali flûtiste mosali na département ya transport membre ya Ajax mwana tata Zingi ku Mwelo pe maman Wasolwa Nsoni yakobalana na maman
makundi nlandu. Moyembi na jeteki kuna Nansona, mwana ya tata Batukana Ferdinand, pe maman Kundi Julienne. Libana bango kozala samedi le 29 août 2026 à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem. Et kotam samana révérend Jean Bekonda Eyambe. Tata Papi Siama Dialungana, Yazali, élève musicien, mwana tata Siama Rifin, pe maman Hélène Niaoussi, Yakobalana na maman Luzolo Ngombe Solange, membre ya MSSK, mosali na Dungi, mosali na résidence ya papa, pe membre ya comité mixte, membre ya solidarité Ratelki, mwana ya Nkole, mwana ya tata Paulu Ngombe Francisco, pe maman Makwala Ndongo Jeanne. Libana bango kozala samedi le 5 septembre 2026 à Onankamble, na temple ya Mbanza. Kotam samana révérend Lungu Konde. Papa Manamichi Jino, yazali flûtiste, mosalina Maïya Sima, pe mosalina chantier ya Grand Bandundu, mwana ya tata Manamichi, pe maman Mazalu Diaunzanza, Yakobalana na maman Ngabula Nkwakiadi Suzanne. Oyembi na jeteki volontaire, membre ya Ajax, mwana membre ya Ajax Nkamba, mwana ya tata Ngabula Timothée, pe maman Ngatanga Georgine. Libana bango kozala samedi le 19 septembre à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem. Kotam samana papa révérend Lubanzadio Samuel, pe tata Mbandi Mbuku Junior, yazali moyembi la jeteki, membre ya Vuzilankulu, membre ya comité mixte, mwana ya tata Mbuku Nkunga Celestin, pe maman Lendo Kumbu Albertine, yakobalana na maman Lelo Niati Brunette, yazali flûtiste, mwana ya Nganga Nzambe, membre ya comité mixte, mwana ya tata Niati Panzu, pe maman Basekula Balenda Joséphine. Libana bango kozala samedi le 26 septembre à Onankamba, na temple ya Mbanza. Kotam samana papa révérend Kipuku Munganga Floribert. Tokei na kopesana mbote faki omilenge. To sengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe police nationale congolaise. Hommes et femmes d'affaires, botele mabanzo topesa bino mbote, tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo ya monene oyo ya Mbanza na losambo ya mokolo malelo bango pe batelema topesa bango mbote awa tuyambi recommandation kama mingi, recommandation ya papa Ziata Lengo Pichuna, yazali mondimi ya église de réveil, aye na délégation 4 personnes, bauti na Matadi. Recommandation ya papa Mbankama Mikobi Dieudonné, yazali sympathisant, auti na Kinshasa. Recommandation ya papa Ekoso Eale Serge, yepe sympathisant, Ayaki elongo na maman Bakasani Omi bango pe bauti na Kinshasa. Recommandation ya papa Mbiyavanga Jonathan, yazali sympathisant, ayaki elongo na famille na ye, mama molonga na ye pe mwana na bango Mbiyavanga
Mikelenge. Recommandation ya maman Michika Ngombe Bibish, yazali sympathisante pe fonctionnaire ya l'État auti na Kinshasa elongo na papa Mulamba Chipfutiela Lionel. Recommandation ya papa Nkimu Moussaba Alexandre, ye azali cultivateur mondimi na église ya tata Mvonda auti na Gombe Matadi. Recommandation ya papa Kaba Banzamo, oui, yepe sympathisant auti na Kinshasa. Zupe recommandation ya papa Ngusa Cédric, yazali mondimi ya église ACK kuna na Gombe Matadi, yazali chauffeur. Attestation pour non kimbangiste ya maman Bemba Espérance, ye azali protestante auti na Brazzaville elongo na papa Diakanois Pierre. Fait de route ya papa sous-commissaire adjoint papa Ukamba Lokola Salomon, ye azali membre ya police nationale congolaise kuna na Lodja na province ya Sankuru. Pe autorisation de sortie ya papa Diankenda Molea, ye azali non kimbangiste auti na commissariat ya Kisangani 2 bisika nyonso bozwami botelema kwa kopesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda tuzibimbangi kamwa mingi ya bandeko na biso bauti bipai na bipai o union sto ebike ya yaki na kimbangi atelema kwa kupesa ye mbote to sengi pe na bandimi ya 4 camps ya Mkamba ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batamsia misala Kati na Yeluselemi, responsable du réseau de distribution d'eau, paix, ya électricité, et l'on a bandi mignons, bauti na bamboka ya section Nkamba. Hôtel Matupesa Bino, Mbote, Sengi, na tata médecin directeur ya hôpital Nabiso, ya Yanda, Masensa Kikyunga, tata infirmier titulaire ya centre de santé, papa de Lungana, na quartier, maman Mouilou, na Kamason. Bino pe botelema elongo na ba collaborateur na bino nyons, ba médecin, ba infirmier, personnel administratif pe technique. Sengi na maman conseillère résident des SCK na Nkamba, atelema tupesa ye mbote elongo na batam habité na biso nyons. Sengi na ba chef de camp, ba dieu na bango, ba chef de quartier, botelema banso pesa bino mbote to sengi pe na bankengi balongi. Basedo botele mabanzo kwa kupesa bino mbote elongo na ba maman veuve awape tozwi mbangi kamwa mingi oyo nyonso to ayibiki azali nkengi nlongi selo ayina kimbangi atelema kwa kupesa ye mbote faki sepelisa bango.
kopesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup na bino kofanda. Sengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 178e promotion banso baleka na etelo e na batelema tukopesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine to sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements association et services au niveau communal territorial ou division unique provinciale secrétaire inspecteur provinciaux pasteur provinciaux botele mabantu pesa bino mbote aoto yambi quelques bimbangi batamsi na biso kimbangi ya papa révérend Mfwilu Manzwangani Bosco yazali président ya Fariki na division unique ya utina Kikonka kuna na Inkisi elongo na suite ya 4 personnes 3 mamans pe 1 papa kimbangi ya révérende Nzuzi Nsenga ye auti na paroisse ya Kimpese kimbangi ya révérend Kapend Nawej yazali pasteur de groupement auti na groupement Shitazu kuna na Musumba Kapanga kimbangi ya révérend Disolokele Nkunku Kinar yazali conseiller na division unique auti na paroisse Mama Mwilu kuna na centre ya Kwilungongo kimbangi ya révérend Mbenza Bunda Anissé président inspecteur membre du collège exécutif ya RDC pe conseiller ya comité mixte Angola Bafleuve kimbangi ya révérend Mvwezolo Ntemo yazali pasteur de secteur auti na territoire ya Lugozi secteur Kimbanza kimbangi ya révérend Kimeya Madilo yazali pasteur de paroisse ayepona cours biblique auti na section Mumbangi kuna na Gungu bisika nyonso bozwami botelema kwa kopesa bino mbote faki musique. Sama bako topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na ba responsable de mouvement association service au niveau national, directeur de département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba, Nkandiabola, inspecteur, papa secrétaire, comptable, évangéliste et à Ville Sainte. Botele mabantu pesa bino mbote to sengi pe na tata directeur général ya imprimerie na biso impriki atelema elongo na ba membre na ye personnel administratif pe technique to sengi na ba responsable ya ratelki pe preski bisika bozwami botelema to pesa bino mbote to sengi pe na ba responsable des mouvements association et services au niveau général responsable et habité illuminé na biso responsable de l'école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, responsable de l'institut supérieur, université, papa Simon Kimbangu,
responsable ya faculté de théologie ya Lutendele bisika bozwa mibotele matupesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup na bino kofanda nde to sengi na bambuta na biso papa président général ya Fareki pe papa président général ya comité mixte Angola pe Bafleuve bambuta botelema elongo na ba membre nyons oyo boyaki na mululu mwa le 2 juillet lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Pesa bande kona biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup na bino kofanda tokei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif national ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki morceau de musique. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo pe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte pona suite ya programme. Merci. na kombo ya
Petata ya mwana petata Molimo Santo tolandi banso na bokebi nyonso matei bapesi biso na mokolo mwalelo dimanche 5 juillet 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika na banza awa nde ezali siège international tangu nyonso soki likambo euti na lola ekweyeli biso esengeli tosalela yango de sika sikoyo tozali koleka na seremoni moko ya lombango oyo etali bozongisi bandeko na biso bango bauti na poto baye na lotomo ya Yemei Tata Molimo Santo po ete bakoka kozongisa bango na lingomba kaka sikasikoyo na tina wana tosengi na papa evangeliste ya Ville Sainte ozongela biso na oyesika. Musola kwa se mwani mwanda vile la bonso tulendi kwa tata pastor ya Ville Sainte tuene seremone tambule bapangi bavutu kunima idina tulombele kwa tata revera Lungu Konde François ye tata revera Mbau bamona Joseph mama reverande mapwanga Eneri ye papa Cielo mavungu bwende lulu twala pasula bakafulu twasala salukeni. Tusamba munkumbwa se mwani mwanda vile la tata nzambi mfumu itu so Kristo tata Simoni Kimbangu lukula kifweni twatambula mamemange mavela uno di yangi tata nzambi paso bavutula muntima ku bisi libadidi banyongolo vatalisenge buwa fwedi nkenda papa tulombele bika wabasadi sa wasike balukukule mini kwa mulebu la vutu kwa kumanima ngiantu kula programe pe foto veni kwa beno batatu banulu tutuari sapusura kende zola kweno muna mkumbwa se mwana ye mwanda vela. Amen. Mkumbwa se mwani mwanda vela situazi ula nkanda nzambi nkanda Paulo kwa dibunde Loma mukapu kia nsamba no yantika buke tete na te kumi yeya voto sole matengo mkumbwa se mwani mwanda vela bunankitu avova sitwa sikla mu masumu pasi nlemvwa nieke kabwako beto twafula masumu bwetu navumuna mu maudi yake kadi kaluza yekovo bunatwena twabotu kwa mu Kristo Yesu twabotu kwa mfwilo andye ikuma twazikwa yeyandi mu mboto kolo mu mfwilo mpasi bonso bafulu kusa Kristo mu bafuwa mu nkembwa se buna tufwete diata mu kadulo ya mona ya moyo kadi voto bunda ne yandi mukifani kia mfuilo andi sitobukala mpe mukifani kia mfulukulu andi kadi tuzaidi adivo weto muntu wankulu wakome yandi vakulunti
mpasi ni tu ya masumu ya fukuswa katui divutu kakala na ngame masumu diaka. Kadi wafua wakutulua mu masumu. Kansi voto fo eklisto tulekele minu vosi twakala moyo yandi mpe. Butuze yevo, Kristo buka fulukuswa mbafua kana vutu kafua ko lufua kalulendi vuta kunyala ko. Kadi lufua lukafuila wafuila lo masumu kia makulu kansi moyo ukeni na kwanzambi keni na o. Bonto bobo lufetu kibanzi lampe vola fuila masumu kansi kwanzambi lwena moyo mu Kristo Yesu. Ikuma kalu yambulani masumu mayala zintuze no za mfuiluko kalu litoma na nzino za yao. Kalu yekula biela bieno bonso luazu bikondolo lunungu kwa masumu ko. Kansi lukiyekula kwa nzambi bonso ba moyo bavukuswa mo bafua yebiela bieno bonso luazu bya lunungu kwa nzambi. Kadi masumu kamana kuluyala ko kadi kadona kutia nsiku ko kansi kuti anlemvo mukumbwa se mwani mwandavela. Amen. Mukumbwa se mwani mwandavelela. Tuze hivyo libundu da mfumo wetu Yesu Kristo munza kwa ntumwa litata Simoni Kimbangu tusadilanga siku 10 minatata nzambi kavana kwa bapangito bana baiseli. Situatanga 10 nsiku mkumbwa semu wani mwandavelela. Nsiku watete kukala ni nzambi za nkaka ye monoko. Nsiku wanzole kukivangila ni kitekiko kakifuanika lekwa kena muzulu volekwa kena vavantoto. Nsiku wantatu kusala ni nkumbo ya venzambi ya kumunkatuko. Nsiku wanya banzi la lumika lumingu mpaso wakeba kyo kya nlongo. Nsiku wantanu vumi na saku yengudi aku mpaso wazinga lumbe bingi munchina kuvana ya venzambi ya. Nsiku wansamba no kuvonda niko. Nsiku wantambo dia kuyanga niko. Nsiku wanana kulabula niko. Nsiku wavua kutani kimbai kaluvunu mumfilengana kuko. Nsiku wa 10 kuzani moyo munzo amfilengana kuko. 10 da nsiku lidi fumo Yesu Kristo wasiamisa dio mumambo mamole. Yatete zola mfumu nzambi muntima kwa wonsono mumwela kwa wonsono mudira da kude wonsono ye mungolo za kuza wonsono. Dianzole zola mfinangana kubonsi kizolanga nge kibeni. Vatandwa 10 da nsiku dibundu dia tata mwanda velele kubika pe 10 siku miole mya dibundu mtu atisa dibundu tubokla les 12 préceptes de l'église. Si tumetanga mkumbwa semu wani mwanda velela. Nsiku watete ziti salu ya lulanti kadika vena luyalu kolo alembituka kwa nzambi. Nsiku wanzole kala ezola kwa babonso no kani nkutu ntatu ako. Nsiku wantatu kunwe fumu vodi ambako. Nsiku wanya kunwe malavu makolo ako. Nsiku wantanu kukini kovo kwenda tala makinuko. Nsiku wansamba no kuleki mwasiko yukuyobela mwasiko. Nsiku wantambo ne kulendi zonza yuvonu wanako. Nsiku wanana kusadila nkisiko. Nsiku wavua fuete futanga mpako walu ya lulanti. Nsiku wa 10 kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko. Nsiku wa 10 mosi za batambu dulambi zako kwa zimpangi zako. Nsiku wa 10 zole kulendi diangulu ya vatavo ya mfinda ko ngatu mkewa nkima makaku kanyo kampeko mkumbwa semu wani mwandavela. Amen. Tulombele kwa mama Josephina Lutangu luta kuntwala vena batata pasteur mama Lisa Makina Bumosi ye mama Maria Mwilu kia wanga luluta vantwala vena batata pasteur. Batata pasere mama lutelama. Kansi buka luenga wa vova. Bisadi bebingi bene same bene madema mengi. Kansi mono mwa mungeti fonsatu. Mono siya telama ye kwenda kwa same vova kwa yandi. Tata ya volele masumu kuzulu ye valuselu wako. Kifweni deka bikwa mwana kuko upanga bonson sadi musadi miyako. Sedi avova kwa nanga miandi, lutuala mvuatu lutili muntoko lumvuikao,
lumvana kipambo mukoko kuandiye ntsapa tomo malumandi lutwala mwana ngombe wavuluka lwavonda otwa diatwa yangalala kadi mwana wa wofua wakedi kansi ufulukididiaka wavila kansi usolidiaka babadika yangalala tusama mukumbwa se mwani mwanda velela tata Simone Kimbangu Kyangani ngeye imwelo ampaka mameme ubokela ngao di meme mosi mukumbwa dibuka wilu mboko lwako ukwida kwa ngeye nswalo bana bakuba vumvuri kutia tango mukondo kwa nsiku bakidiatiri bonso bisi nzaunu kikibakabi kidintima bubu babokele pasi biza bavutka mufuluki wa sisa papa bika watambula bana baku mfuko za makumoko pasi wabakubika bakalala kabisadi byabiza musaluki ngeye uwasiami samomini lukwikulu pasi banunga mukumbwa se mwane mwanda vela amen. Bamama beno ibana banzo nsiku mebundu dieto beno kabanzenzako bundu di yanga lele wanu vutu munafuru bilwa sisa tukaisa ngudi zeto mukumbwa se mwane mwanda vela mukumbwa se mwana tata mwanda vela lubatele misa papa se Mukumbwa se mwani mwanda velela tata nzambi tuvutuli matondo mumbongo ya ikunu kine wafulukiki fumu tu suklisio anivo kama mamemi dimosi da vila wasisa lovaye voga ya tomba dina dimosi da vila disongele vomula muntu wanambida talo vatadiseke tata nzambi mumbando ya wihi dimurekipere baponso satra kama na vutula manima dia papa tukolombe bika keta za kuzakala za mbandu kambaro tobana batu babingi pembena zipfuka beni za pila yo papa tulombele songa kenda pasi bawasila dimu bavuluka
bete bete se disalo bete fumu tona bimbe bete bebe moanda biko to kumika muto ka disalo kangei kena ka kika se bisalo bebe fioma peve ka no tulombe tutwali sa wa ikwele mvu muna nkumbwa se mwani mwanda vituloma onto amen batata passer bozo na sigala bino. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo ndenge tolobaki ete tolandaki matei na biso nde tozalaka kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba pe tolona tobokola biso nyonso makanisi na biso na misala ya nzanza longa awa bazali koyebisaka biso tangu nyonso tozala bana ya botosi et surtout botosi ya ba instruction botosi ya ba principe tolingaka tangu tata molimo santo asengi biso likambo tosalela yango dans les délais, c'est-à-dire ndenge ya sengeli yango to eshuwaki le 22 mars sika bazali kotalela biso le 12 octobre kaka ya mbula oyo tina wana biso nyonso tozala molende pona makambo etali nzanza longa lelo tozali na ntsintsani ya apaki contre afki ndena wana papa président général ya apaki asengi na batata nyonso na mokili mobimba tosala makasi pona ntsintsani oyo tozali na yango lelo na ba mama na biso pe tobosana te ekateli oyo toyaki kozongela ya $20 to €20 na tata moko tata nyonso luka omona pasteur na yo ya paroisse po ete ose mettre en ordre na tina ya ekateli wana ya $20 to €20 pe lokola tozali kolobela makambo ya ntsintsani ya batata na bamama nde esengami pona biso awa na nkamba na papa président national ya apaki na ba collaborateur na yo mama présidente nationale ya afki na ba collaborateur na bio bimbelekela epesa manatango ya malamu pour que comptabilité basala musala na bango malamu to éviter ba retard. La fois passée, oyo kuna na tina ya ba retard jusqu'à ce que bolokela ki baninga incident ekweya tina wana to sengi na batambusi ya apaki nkamba batambusi ya afki nkamba retard ezalate na oyo etali bimbelekela ebiso pe ba oyo to sengeli kopesa ba moyen yango po babongisa babimbelekela biso pe to binisa ba presidente ozali na yango obongisaki na yango deja
tango omoni recouvrer akomeli yo zwa pe sambala moko tutie elike ete biso nyonso tolande na bokebi nyonso bandeko bankole pe comité mixte c'est-à-dire fareki pe comité mixte tobosana te bikateli oyo basalaki biso rappel lobi epai ya tata na biso na tina ya cadeau phare oyo tokoya kotika le 12 octobre $20 na ole moko pe mwana moko ya comité mixte Angola Bas-Fleuve Nzanza Longa total nyonso epesi $40 tokomona yango mbongo ebele kasi na ba propre problème na biso privé oko dépenser na yo sans difficulté mais lokola ekomi mpona kobundela molimo na yo oba $10 oyo soki biso nyonso topesi bakozwa combien biso tozali na tina te to na tango te ya kosa milulu ya le 8 juillet yango yekomeli biso na porte déjà se koti na le 8 juillet mondi million $10 ya misala pe kokokisa babimbelekela kado pe tobosana te biso bato tovandi na tobosana te sa fufu kwanga pondu makala loso ni oyo yo obongisi pe pona botongi nkamba toujours na le 12 na le 8 juillet ndako moko bundela saki na yo ya ciment totole ya mulai BG 28 po ete toluka mapamboli epai ya Nzambe na biso ba chef de camp ba pasteur sumbu pe territoire ya Luozi nyonso deja kobanda lelo toleka deja epai ya papa comptable ya ville sainte banza seulement ya mbongo ya 10 000 francs par maison oyo ndenge basongisaki biso ya deuxième tour nyonso na mois de juillet tozalaka na fête ya mato remerciement nde biso awa na nkamba ya matondo biso moko awa sainte c'est-à-dire les camps ya cité sainte pe section Kamba cérémonie wana ya matondo ekozala le 22 juillet 2026 un mercredi pe ba section mosusu cérémonie wana ekosalema dimanche le 26 juillet 2026 tozalela yango makanisi pona kozongisa merci epai ya Nzambe na ndenge azali kobatela biso milulu ya le 17 juillet 2026 pona bana ya koreki pe bandeko ya retraite biso pe mikolo esili toleka deja kobongisa manso $10 ya misala bimbelekela pe bikateli ya ndenge na ndenge malamu deja tomibundela pamba te sima le 8 juillet ekomende ngala ya biso bana retraite pe koreki pona bandeko na biso ba flûtiste troisième tour ya banti na biso ndenge tozosalelaka yango nde yango ekozala mokolo ya yenga le 12 juillet
2026 na mokili mobimba. Kasi biso awa na Nkamba na mokolo yango le 12 juillet bandeko na biso ya Fliki Nkamba bakokutana na chorale de dirigeants Nkamba bimbelekela na biso par partition na bandeko na biso bafliki pe par camp na ba pèlerin pour na bandeko na biso chorale ya dirigeant Nkamba. Lobi lundi le 6 juillet 2026 mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 ngonga ya liboso ebeti. Sima ya mabondeli ya tongo pensinsani na biso ya mazut ya lobi soki kaka tosilisi toke kobongama rapidement po ete tokende na site ya Tadi ya Mama Mwilu esika ekozala inauguration ya site wane ya Tadi lobi. Donc mise en place terminée kuna na Tadi na 10h. Biso nyonso deja tokomi pamba te biso nde tokokende kozela papa kasi papa te akokende kozela biso. Banza biso nyonso ba oyo tokokende na Tadi bongama. Awa tozali ko attirer attention ya bandeko na biso ya Kanweno mingi biso bato tovandi na quartier ya Eseka kuna na Kilo. Toyebi yango ete mikolo yo mai ekomeli biso pasi awa na Nkamba. Kasi makambo nini ezokomonana na place ya forage o tozali na yango na Eseka. Butu batu de toke deja kokanga batu, c'est-à-dire babidon etanami deja butu tina tongo tango bakoya kofongola ba pompe yango kaka yo moko lokola yo kendeki deja komitiela babidon na yo oke même na 20 bidon na yo oko raisonner te ke baninga pe baza na pasi ya mai. Donc batala nanu 30 bidon na yo to 30 bidon na yo oko sans que ozala na souci ya baninga. Eloko wana ezali malamu te. Yango to sengi na chef de camp ya Weno o veye makasi na eloko wana. Soki kutu batu bake kolalisa babidon na esika wana esengeli babidon wana kozwa yango kotinda yango meme na premier poste. Comme ça bankolo nango bakende kolukela yango na premier poste. Malamu tongo soki etani biso nyonso tozwa meme ata bidon moko olie kopesa priorité kaka na yo moko ezali malamu te. Na banza biso principe na biso tozali bana ya bolingo, bana ya mibeko pe bana ya misala. Tutie iliki ete biso ba oyo tozoko salaka bizaleli wana kuna na Weno, surtout na esika ya forage oyo ezali na Eseka, malamu tozala bandimi ya solo. Tie ilikia biso tozali na matoyo oyo eyokaka pe tozali bana botosi tokotosa banga makambo maki kanza biso nyonso tolandi na bokebi na lotomo ya Tata Molimo Santo nde soki papa akoti tokozala na cérémonie ya kobimi so oyo Tata Mokonzi Abuli Tata Molimo Santo asepeli komatisa
gymnastique awa bandeko mosusu bauti bake bakomata balongi oyo bauti balongi bakomata baselo pe oyo bauti baselo bakomata bapasteur nde tokolanda yango soki papa akoti na banza na esika wana tosilisi manso tozalaki na yango na mokolo mwa lelo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tozongisi maloba na faki.
na kombo ya Nzambe Tata Mosantu tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde moko na moko zala na limemia ba telefone na biso toteya po ete déranger baninga te biso pe ba oyo tozali libanda na tina oyo biso moko toyebi tovandeli libanda
Sinon ba place eza nango ebele na kati ezali koluka biso na limemia nyonso tokokaki na biso pe kokota pe kolanda maye oyo Nzambe akopesa biso. Ndenge tolobelaki yango ete soki papa akoti na lotomo ya Yemei Tata Molimo Santo oyo alingi biso mingi, oyo asepelaka na biso mingi, nde epesemele biso ndingisa ya kotanga bakombo ya ba oyo Tata Molimo Santo asepeli komatisa ba grade ecclésiastique bandeko na biso ba oyo bauti bakengi bakomi balongi, ba oyo bauti balongi bakomi baselo, ba oyo bakomi baluti baselo bakomi bapasteur. Nde papa protocole osaprete soki tosilisi kategorie ya balongi, bref tango tokosilisa bango nyonso bakomata po ete baya kozwa mbote epai ya papa. Na tina wana pona kowelela ngonga pamba te tozali na musala munene kuna na libanda, ba oyo bazalaki bakengi lelo Tata Molimo Santo amatisi. Soko yoki kombo telema lombangu oya ko telema esika oyo protokole akolakisa yo. Papa Ilunga Paulin, Papa Maunzu Nzumba Bosco, Papa Matondo Mangovo, na banza soki tozali totelema. Papa Lundansiku Jean-Pierre, Mama Luzololo Nzambi confiné, Papa Lupaya Maleke Nelson, Papa Kabwe Trésor, Mama Nzuzi Mbudi, Papa Mbukulu Tete Blaise, Papa Nkombo Alfred, Mama Luyindu la Mwila Hélène, Mama Luyindu la Mwila Hélène, Papa Fidèle, Papa Ondolo Bello Fidèle, Mama Moussavouli Judith, Mama Moussavouli Brigitte, Mama Nzaou Brigitte, Mama Kintioni Nelly, Mama Zontondo, Mama Boama Nadine, Mama Boama Nadine, Mama Ntimba Setubembo Swa, Mama Ntimba Setubembo Swa,
Maman Botongi charmante. Maman Botongi charmante. Maman Kiazola uko Nlandu. Maman Kiazola uko Nlandu. Papa Wanyakuswa Bankazi Bovik. Mama Munaluzolo Luanzambi Germaine. Mama Nzuzi Batomba Elali. Mama Nzuzi Votuzinga Adeline. Mama Mujinga Kabamba Karine. Peyasuka Mama Mpambu Ngimbi Gizlene. Soki tozali toleka liboso wana ezali bandeko na biso bazalaki bakengi lelo oyo bakomi balongi. Toleki na deuxième étape. Papa protocole okobandela bango esika papa Matondo azali bakeboy. Papa Tongo Atani Lokoboni. Papa Tongo Atani Lokoboni. Mama Bakalafwa Manzambi. Papa Pambubaya. Papa Ngama Zamakulu. Papa Mbundani Akanda Daniel. Papa Makola Dikizeiko Emmanuel. Papa Siwadio Babakidi. Papa Mazimbala Seboloni. Papa Nganga Makaya. Mama Tubanzenzo. Mama Mayingi Catherine. Papa Bukoko Nzoko Dieudonné. Papa Bukoko Nzoko Dieudonné. Mama Ekonia Mboyo Fabienne. Papa Walembo Lutona Léon Christopher. Papa Mingiedi Tiangi. Mama Ngubukulu Elisabeth. Papa Musona Mbuya Fiston. Mama Tukilunda Mumfumo Clémentine. Papa Malunda Ma Biantino Misiple. Papa Mampuya Germain. Papa Ntimba Zola. Papa
Yangalala Michel, Maman Sidonie Amba, Maman Aluna Batendo Nadine, Maman Nkolobise Boyassa Mireille, Papa Lukembi Sambaki Ezaï Saidi, Maman Kwanzambi Ani, Maman Nkunambongo Noël, Maman Kunambongo Noël, Papa Makiona Emile, Papa Mulundu Jean-Bernard, Maman Kabiaï Rachel, Papa Mbadu Mayunga, Papa Nzuzi Nzayadio, Maman Bumba Rose, Maman Matulumba Rose, Yaliboso, Maman Bumba Rose, Yamibale, Maman Matulumba Rose, Maman Lutere Kane, Pe Yasuka Nabaselo, Maman Dilu Mangeye, ndenge tolobi ete tozali kowelela ngonga sika toleki na ba oyo bazalaki baselo lelo tata mokonzi ya bule akomisi bango ba pasteur. Papa Makianki Mbiyavanga, Papa Makianki Mbiyavanga, Papa Lubangi Mwimba Simon, Papa Mvwezolo Lusala Jean-Paul, Papa Panzu Papa Talamesoku Jean-Pierre, Maman Landu Banzungidila Elisabeth, Papa Kisilumeso Léon, Papa Kiaka Wamonamo Guy, Papa Lunkembisa Simon, Papa Lufwankenda Lumbo, Mama Lungindula Kingunda Albertine, Papa Ndwengoso Zumbu Dieudonné, Papa Nkundi Mayamona Raphaël, Papa Malaki Nzunzu,
Maman Makiese Julienne, Maman Mungula Ngumbi, Papa Maman Nzoto Mabengo, Papa Wende, Papa Vangu Wumba, Papa Mama Kenge Lufwankenda, Mama Kenge Lufwankenda, Mama Dina Nsambo, Mama Tsimbanzau Teresa, Kinsisia Papa Mbumba Albert, Papa Mbumba Albert, Papa Makiese Manzambi, Papa Makiese Manzambi, Papa Ntwasulu Kingwizani Emmanuel, Isaki Ndoma, Papa Kabala Omari Didier, Pe Yasu Papa Ndunge. Tika toya babandeko na biso pe to pesa merci na nzambe na biso tata molimo santo oya sepeli kopakisela bana na ye eteni ya kibokonzi na lingomba na ye na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo, kombo ya tata ya mwana tata tokoki kotele mafaki à partir de ma pasteur, à partir de ma pasteur.
na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na banza ezalelaka nde boye mingi meme po batelema bazokomituna eske ngai to ngai te. Normalement makambo yango ezalaka boye oyo ezalaka ke ya solo ye moko mutu aponi yo na banza tosimba mosala ndenge tata molimo santo apesi biso confiance pona ko placer biso na bisika oyo ye moko atie biso na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo pe tozongi na bopesani mbote faki tomibongisa mozola kwa se ye mwana ye tata mwana velela tulombele kwa tata directeur du cabinet kindwadi ye mbuta za onsono basalanga ku cabinet ya tata mfuma longo mfuma libundu fulubya onsono biluvwandidi lutelama beto mpangiseno mu libundu tolovana kya mbote faki bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulube onsu nubilo vwandidi tutelama beto mpangisano mudi bundu tolovana kya mbote faki bika twakubike no moko twavana moni miampasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutovwana esa sidieto koreki tukala bakubama munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela tuloe kiva kikada kya ntsuka indhangu tutelemisanga sedeto twena kintwadi ye sedeto tata mfumu mbanza tata nloengesi tata nsongya nzila sinjidi ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukala nkengidi a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yande pe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu longo mfumu libundu tangu sansubuke na wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana taufana kya mbote faki
Pika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutovwana Sedeto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombele bakafulu watusikidikisa Tusame. Entsambo zange mfumu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yontwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tu kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Lelo tozali na mokolo na yinga. Oyo tata nzambe asengi na biso bandimi. Topesa ngo mobimba epai na ye. Jango tokosenga kai na kati na mabondeli. Pe kosanzola ina banzembo. Tolandi mateni na biso. Banda oyo euti na banzembo. Pe na mabondeli. Pe oyo euti na mukanda na tata nzambe ndenge bauti kotangela biso.
like bisi wana eza koyela biso oyo ezekuta na mokanda tata Nzambe mpona koloba ete biso nyonso tozali bikelamu na ye mpe tokozela kaka mokolo na suka ekotalamaka ndenge nini tosaleli na mokili ndenge nini tosaleli ye ye tokozwa litoma batata bateyi biso balobi ete tata Nzambe akotalaka ebandeli te kasi akotalaka nde suka esika wana tozala bana botosi ndenge lelo papa Simuki Mbangu aza kosenga biso po ete tokoka kolonga tozala na kinya na batata na biso ndenge bateyi biso papa Kisolokele papa Dialonga mpe papa Dangenda Kuntima ete soki tozali bana botosi bisengo na biso tokobandela ngono awa na mokili ti tokokoma kuna na lola na bisengo na biso koloba ete tokozala na kinya na mokili soki totosi na makambo nyonso misato batikeli biso bolingo mibeko mpe misala lelo toza na esengo mingi ya komona ete na etinda tata mokonzi ya bule yambo emonanaki seremoni ya bandeko na biso oyo bauti na Belgique oyo emonanaki ete kotambola na bango santo kasi tata Molimo Santo emonani ete bakoka kozonga ndenge esengeli na kati elanga na ye wana topesi lokumu yango tokolobaka ntango nyonso totambola ndenge ye tata Molimo Santo alingi po ete tozala pene na ye eza na esengo mingi soki mwana oyo azalaki ya kobunga amonani na se makolo ya tata ekozalaka esengo mingi mpe ete komonana na tata Molimo Santo tata Simuki Mbangu ete elanga na ye ezali ya munene kasi basali bazali moke yango emonani ete oyo baponami po ete bakoka kokamba bandimi na ye ezali na esengo mingi kasi ezali mpasi na biso bato tozwi charge wana yango alobi na kati na nzembo na ye liboso tokoyembaka ntango nyonso ete tosalela mosala oyo ya tata Molimo Santo na solo soki tozali kosalela mosala na ye na solo ye akotika biso te akozala na biso ntango nyonso mpe akolongisa biso yango biso bato bapesi mokumba makasi tozalaki bakengi tokomi lelo oyo baselo tokomi lelo oyo bapaster tosala molende mabondeli makasi po ete tokoka kolonga na itumba makasi oyo tokobunda bapesi biso kotambusa bandimi malamu kokotisa kasi kobimisa te esika wana Nzambe azala na biso ntango nyonso po ete tokoka kolonga naloba na ye papa mokonzi ya bule papa Simuki Mbangu
wana yenga ya lelo oyo tozali le 5 juillet l'an 2026 yambo tozali komona na misu likambo ya tata Simon Kimbangu ndenge ezali kokendele ye alobi ete tolanda bizaleli ya tata Simon Kimbangu soki tolingi kolanda ye tolanda bizaleli na ye soki tolingi kobika tolanda bizaleli ya tata Simon Kimbangu ndenge azali kotinda biso bapapa balobaki te na kati na bolingo mibeko pe misala wana nde tokobika yango tozala makasi na mabondeli kozala makasi na mabondeli na ntina nini oyo likambo bakoko babundeli bamoneli pasi ndenge bapesaki biso elaka ete tokosepela kosepela wana ekomi pene ndenge kosepela ekomi pene moyini mpe aza na pene na biso oyo azali komona ete soki bato oyo basepeli biso tokozala na mpasi bazali mpe kokotisa makambo ya ndenge na ndenge masengenya ya ndenge na ndenge po ete bakoka kobongisa biso esika wana tozala mayele yango alobi ete tomipesa mingi na mabondeli tomipesa mingi na misala ya lingomba ndenge bazali kosenga biso na misala ya lingomba ya yambo papa Simon Kimbangu Kiangani akumisi ba mama toujours na misala munene o apesaka bango ya bateau de pêche wana lelo yo kuna oyo baza na charge ya musala wana babengi balobi ete mbisi oyo ekangami kuna na butu moko ndenge basalaki mbisi wana ekolesa Yerusalemi na le 8 juillet oyo mbisi wana pe ekoki kokende na biso na mwa musika mwa mikolo mingi soki tole na moke kolakisa ete papa aseki moke na musala oyo apesi biso ba mama yango apesi potolu na ba mama pe azali kosenga na baye o baza kuna oyo baza kuna baza kosala musala wana basala mulende po emonanaki ete oyo ezwami sikoyo oyo ezwamaka liboso eliamaka na nkamba do tata aliaki mbala oyo malamu etekama kasi papa alobi ete lokolo ezwami mwa mingi fete pe le 8 juillet yango oyo eyana na Yerusalemi elesa bapaya nyonso oyo bakoya na milulu ya le 8 juillet pe papa aye kobakisa ete réussite ya bato ba mama epesa encouragement na biso batata ndenge baza kosengela biso pe bato wana ya batata pe emonana lingomba ezoluka musala wete epesa maboko na bantsintsani oyo tokosalaka ntango nyonso kambo soki oza nango mibale ekobikisaka mingi yango asengi na batata bikateli na biso ya bateau de pêche
soki tosali mwa mbangu eke bateau de pêche wana mpe soki ekolesa le 12 octobre wana nde ekozala esengo mingi. Message ya liboso yango wana papa atindeli biso na ntina ya bateau de pêche, bakomisi bamama mpe encourage batata po ete tosala molende ata le 12 octobre soki yokani ke bato mpe batata elesi Yelusalemi ekozala esengo mingi. Papa aye kobakisa bikateli ezali mingi. Moto na moto, groupe na groupe, to respecte bikateli wana. Surtout nzanza longa. Nzanza longa. Tosala molende, batu nyonso bapesi biso responsabilité po na nzanza longa. Totonga le 12 octobre soni ezala te pona kolalisa bapaya. Taka na le 8 juillet oyo bakonzi ya ndenge na ndenge bakoya yango asengeli bolimisi na biso batu oyo toza na bandako oyo tokoyambelaka bapaya. Ba protocole bakoleka koloba teke bakobwaka biso kasi bakolakisa biso esika mosusu oyo kozala ete tozala mwa mikolo wana ndenge bapaya tokoyamba bango ezala soni teke bapaya bazangela esika na bandako oyo etaleli ngomba. Makambo nyonso wana ndenge batata batikaki ye makambo yango banda ye moko papa Simon Kimbangu na 1921 elobi ete bokoyamba mabota na mabota oyo bakoya na Yelusalemi. Mpe na kati na nzembo elobi ete bobosana likambo wana te. Bobosana likambo wana te. Yango biso bandimi oyo tokoyimaka na tango wana ezali te ba protocole baye balobi ete papa bien mama azala na esika boye soki bapaya baleki bongo ozonga tozala na koyima te. Pamba te papa Simon Kimbangu alobango banda 1921 bapaya wana ya ndenge na ndenge bakoyela bino bobosana likambo wana te. Donc avertissement ici et ya. Pe bapaya wana tango bakolala bakoluka mwa mai ya komela bakoluka pe mwa eloko ya kolia. Ntango yo ekomi ete upaya nyonso azali koya mutu nyonso azali koya ayebi ete biloko ya nkamba ezali biloko oyo eza na gu malamu ya kolia. Donc bio yango esengeli biso bandimi na muke mwa linioko mwa fufu mwa pondu mwa ndunda tobosana te. Mwa soso pe tobosana te. Pamba te bapaya mingi balingi susu kolia basoso oyo bazotia na ba chambre froide te oyo ya kotambola. Mwa ntaba pe oyo nyonso ndenge okokeli okopesa na bapaya tata Simon Kimbangu. Yango tobosana te na esika wana kolalisa batu na pe kolesa batu. Milulu oyo le 8 juillet ekozala makasi mingi po leta banda apesaki ete nkamba efandi na esika na yango koloba ete mboka esantu ville sainte
koloba ete makambo nyonso oyo ezali awo ezali ya bonzambe esika wana biso bato tofandi na kati na Yerusalemi totya Papa Simon Kimbangu na esika na ye tenge Papa Simon Kimbangu tata Molimo Santo azali mutu na botosi azali mutu oyo atie bonzambe na liboso totya bonzambe na biso na liboso toyebi ete mingi tokoyaka naza na bizaleli mabe naza motema mabe tikete nakende na Yerusalemi po ete tata ngolanga motema mabe oyo Nzambe alongola bizaleli nanga mabe naza na yango tozali mingi kasi eza na motema na biso ndenge tolobeli yango ete nakende kolongola bizaleli ya mabe nakende kolongola motema mabe oyo naza na yango malamu tolanda likambo wana ndenge esosolusi biso na mitema na biso yango elobaka ntango nyonso ete biso bandimi tobongola bapakano bakoma bandimi kasi tozala te ke tofandi na Yerusalemi tozali kolakisa bizaleli ya mabe wana tata Molimo Santo kolo Yesu tata Nzambe akosepela na biso te nyonso wana maloba oyo euti na Papa Simon Kimbangu Kiangani koloba ete tozala makasi na mabondeli tomipesa mingi na misala pe bikateli tobosana te biso moko tozali komona ndenge nini misala ya Yerusalemi ndenge eza kosalema ndenge nini misala ya Yerusalemi ezali kokende lukumu na mokili mobimba yango tozala bana botosi na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwa tata Molimo Santo amen ika twakubike no moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambuli kwa sedieto wa Nzambi eto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Batu basoma tabakati ofani. Batu bakomi mapasteri matia. Mobutu batu basoma tabakati. Nebo fandika batata ba mama tuti na kati ya tempelo lelo mokolo na yawe mokolo masabata mokolo matata Nzambe mokolo oyo Nzambe afandaki kotala misala na nyonso bongo
mokolo malelo nde apemaki yango biso nyonso touti na kati ya tempelo tolandi mateya na biso epesameli biso na mokolo malelo mpe tolandi mongongo ya papa songe nzila na message oyo apesi biso sika nzambe asepela na biso tozwa bongo mapamboli yango oyo ezali koloba matango nyonso totambola na kobanga nzambe tosakaka mibeko totonga kaka Yelusalemi. Voilà un message ya papa mokonzi ya bule papa Asimoki Mankangani, le patron de la 4e génération atindi epai ya conseiller direct ya solo ye a encouragé ba mama na mosala kitoko oyo bango basili kosala ya bateau de pêche oyo mbisi penza ekoti na ndenge ya jete oyo ekoleisa bapaya nyonso bakokoma awa le 8 juillet mpe apesi lisusu na matata ekozala penza kitoko mingi penza soki penza le 12 octobre bapapa mpe balongi etumba wana yango susi ya tata molimo mosantu ezali tolona tobokola pamba te bapaya ike bakoyakala mboka oyo bango bakolingaka mingi bio ntango tobengi bio ezali penza mbisi oyo ezali kopema taba oyo ezali kopema ngombe oyo ezali kopema soso mpe ya kotambola biloko nyonso wana ezalaka bongo bio bandunda tusa yango wana balobi tomipesa mingi na kolona mpe kobokola pamba te tozali koyamba mokili mobimba ngonga ekoki oyo mabota na mabota azali komata bongo na Yelusalemi ya sika tozala na batata wa mama tozali na nzambe na biso bango bazali kolakisa biso makambo ebele ya kitoko oyo ezali koya liboso oyo eleka mpe oyo ekozala tozali kokabola ndambo mama Safi azali mama Ladi azali mama Semprevi azali papa Selo catéchiste na biso ya presse oyo tobongi mokolo balelo honorable Makiona ye mpe azali yango tozali kokabola ndambo mama Safi nazongi epai na yo matondo mingi mama bebe kapita kweli wa baba na wa mama leo siku ya juma siku ya 5 mwezi wa 7 mwaka huu tunao hapa Nkamba Yerusalemi fasi tunafurahiwa juma ya leo tunaona mahubiri makubwa yenye kutoka kwa baba Reverend Ndonda Matondo Joel yanetupatia katika mikanda yake 3 anetupatia katika Zaburi 1 kwanza kumoja kufika kusita anetupatia pia kumukanda ya Kutoka 12 kwanza kumoja kina 17 kweli wa baba na mama tunasikia mahubiri makubwa kabisa yenye kutokea katika Nkamba Yerusalemi kwa kuonesha kama neno mpaka moja tukue na mapendo amri na kazi tupate kusikia yale baba iko natuonesha kwani tupate kuokolewa wala tuko naenda polepole tunaona kutoka kwa baba mheshimiwa mkubwa baba Fumwa Mbanza papa Mbenza Andre Kangani papa Nsonge Nzila eko na shuka kwa kuweza kutupatia alama yake kubwa mkono yake takatifu kwani tupate kuingia tena katika juma ya sasa tuko naenda polepole kwa kuheshimia neno hii iko katika Nkamba Yerusalemi kwa kujenga Nkamba Yerusalemi tunajua kama sisi wote tuko nafuata ile baba mheshimiwa mkubwa eko netuonesha tunaona kutoka kwa baba mheshimiwa mkubwa eko na shuka polepole kwa kuweza kutupatia alama yake ya hekima kwani yao ndio tutaokolewa papa oye papa Songe Nzila oye papa Fumwa Mbanza oye wala tunaona baba mheshimiwa mkubwa
Rose ya Cheleka beto nyonso ke na kese mingi na kilumbu ya dimanche le 5 juillet 2026 awa na kamba Yerusalemi ya sika ya solo beto mete ya na papa Ndonda Joel Matondo amete beto kitoko mingi penza pe na ntango ya beto nyonso ke awa na nganda na tolemona bobimi ya papa Fuma Mbanza papa Sonia Nzila kapita ya Yerusalemi yandine mebima mekwenda baka kifulo na yani kuna na tribune d'honneur beto nyonso bimvuka ya nkembo pe ya ntitusu bake ndambu na kuvingililaka nkembo pe ntitusu ya papa Fuma Mbanza samti yani mekuza monisa ilungi ya papa Simo Kimbango kiangani na kati ya tempelo to fanfa kimbangise kena kubula enzenze ya kese mingi penza bakorali nyonso ke ndambu na kutelemaka na kupesa nkembo na papa Fuma Mbanza papa Sonia Nzila papa Andre Mbenza kiangani conseil direct ya papa Simo Kimbango kiangani ya Cheleka beto ke kuwa malongi ya bameto ya beto to vwanda kaka na luzinda lalu to landa kaka papa Simo Kimbango kiangani neto ke vuka kana ngemelanda papa Simo Kimbango kiangani ngemelanda basiku na yandi ina amepesa beto ngemelanda malongi na yandi anekea kupesa beto tangu nyoso na yao neto ke bakina vukuno na kilumbu ya chuka pe kiese anike monisa beto yao ametubake amelunde beto kiese ya mini penza ina ya kilumbu ya chuka kasi condition nge batela basiku zola pe bisalu ne yao nde anike pesa beto kiese kana tome batela yao tegemo ya kiese na kilumbu ya chuka na yao beto wanda kaka bana ya papa Simo Kimbango kiangani beto wanda kaka bana ya siku zola bisalu beto wanda kaka na manima na yani nde na yao toke vukila na kese mingi penza yao metuba beto wanda kaka bana na yandi beto na generation ya beto toke na kese mingi samti generation ya beto eke na mambo mingi ina nzambi yena kusabia beto pentangu mefana samti tobaka yao tomona kese ina balakelaka beto bakese nyonso ina balakelaka beto ntango mefana kasi na ntango yeye mefana ya tomemona kiese mingi na kasi ya tempelo tomemona bapanya beto baka bagrade ecclesiastique ina papa Simo Kimbango kiangani na kiese na yandi amemona bana nani mesala kisalu ya mbote ametombola bau baina bwandaka bakengi bamekuma balongi baina bavwandaka balongi bamekuma baselo baina bwandaka baselo bamekuma bapaster bamekota na mulongo ya kisalu beto sala kisalu mbote na ntango yini tumemona kimvuka ya bendele bawina babena kupusana malembe na twala ya papa Fuma Mbanza samti alibaka nkembo penzi tusu yawe bonga na bao yao tumemona bakena kuza malembe pe fanfa kimbangise bakena kubula pe bakora nyonso kendambu na ndambu bandimi nyonso kendambu na ndambu na kuvirilaka nkembo penzi tusu ya Cheleka na kese mingi papa Makiona kese mingi awa Mbanza mama bebe kapita kese mingi ke awa nini yote bana kilumbu ya bubu yei samti bubu ya keki kilumbu ya lumibu mama nini kimetuba ya Cheleka mama la jini ya solo bakataba mama na yote lori eseko zali na likota oyo bazali na zambela bangolo iswe kaka fanfa kimbangiste tomoni baleko la biso ya MSSK tomoni aleko la biso ya Fliki kwa school biso nyonso tobongami mpona kopesa lokumu mpe kembo na papa Sonia Nzila oyo alakisaki elongi na tempelo na mokolo mwa lelo ya le 5 juillet 2026 wana toboni mama dirigeante mama Balbine Wawina ye wana azali kopusala mpenza malembe mpona kokele bongo kotongola mpenza bendele na mokolo mwa lelo komandema ya solo ebongisami ebe yikiyiki mpe esengo na mama dirigeante mama Wawina Balbine biso wana
keba bimvuka bya ntitus kanama gi lumoto yelu bakala lubaluka yetala kwa nsinu dul sumbi kalom vunda wana furu kono kwa nikuka mpungi a kuman Susumuka ind lukandama gi mukunda lukunantin mpungi antituzu kwa tata gwangis kabubia binati jabendele vana filike don bimvuka biantitus lubango kulumonto don mkuba manu anjatulu antitus mpungi Seleni tolobi ya solo toko kumisa bongo mokolo na tata Nzambe na banzembo na baenzenze na makambo ya kitoko na misala oyo ezali koleka awa na Yerusalemu ya sika tozala na esengo batata ba mama pamba te tozali na Nzambe na biso memki na ba épouse ya ba musicien biso nyonso tobongama tango bandeko na biso bazali kosilisa MSSK tango bazali kosilisa biso tozali koleisa Yerusalemu tolambaki tozala bakwanga oyo nyonso ayebi azali memki oyo nyonso ayebi azali épouse ya bandeko na biso ya faki biso nyonso toleka na défilé
Santo. Ozala na esengo. Soki malobi tokende na ndako na Yawe. Zala na esengo soki malobi tokende na ndako ya Yawe. Ozolia bilei ya molimo. Oyo ekobikisa yo. Oyo ekobakela yo. Oyo ekokomisa yo na mboka ya elaka. Voilà. Yango message ya lelo. Ezalaki ya mokuse pe ya kitoko makasi. Tolona tobokola. Mapaya ndenge na ndenge bazali koya na Yerusalemu. Epai oyo miso na bango makanisi na bango elobi tolanda kote Nzambe azali. Engai na yo soki tozali na kolona te tozali na kobokola te nini oyo biso tokopesa na mapaya. Lelo mapaya lelo balingi lisusu makambo ya biloko ya formol te bio na bio. Pesa etaba, pesa engombe, pesa esoso ya kotambola. Pamba te Nzambe na biso alingeli biso kembo na kembo. Pamba te mokili nyonso ezali kotala kaka tolanda Yerusalemu epai etwale ezali kopepa kuna nde mwana Nzambe ya solo abotamaki na kimia mpe na esengo nyonso yango tokumisaka etango nyonso na esengo. Papa Molimo Santu oye! Voilà, ndenge tolobi menki mpe baepouse nyonso ya faki biso nyonso tobongama soki emeseska silisi biso nyonso tobongama tokende na defile tobongisaki kwanga na biloko ya kolia oyo bopaya bakotalaka ye na libu. Tondo mingi mama bebe kama Yerusalemi anaomba furaha, kama Yerusalemi anatuma maombi, kama Yerusalemi anaomba kazi, maombi na kuimba. Ni tunaona wafanfare musicien Kimbangiste weko nafurahisha kama Yerusalemi, wanatuonesha kama tuache ubaya tufanye uzuri, kwani tupate kokolewa. Tuko naenda tunaona 70 ya mama tufanisha katika mji ya Boma kwa kuonesha kama yeye alienda kutunzia independence ya mwili. Tunaona independence spiritual ni ile wanatuonesha kama tukue bien spiritual, tukue katika maombi, mapendo na kazi, tuungane tukue mtu mmoja. Baba Simoni Kimbangu Kyang'ani kama yeye anasema nini? Kwani yeye anasema kama masiku inakuwa mubaya, tukue katika kwani shetani anasimama wa baba na wa mama
msikilia timu ya wadui. Bwana tuonyesha kama tuko kimya, tuungane sisi wote. Sana mama Safi Rose na kese mingi za mtibumu ya kibumu ya lumingu. Katomeka kupesa kembo penzi Senga nzila papa kapita ya Yerusalemi papa Andro Mbenja kenga tepele ina tokuwa maloni ya kitoko semini penda yana ni tera de assise et God est tous préceptes de l'église à mettre le Esaïe 59 et à 8 permet de faire la référence na 1 58 n'entend oui kusalia ina tumekuwa na kati ya tembelo nitememona pampanye beto MSK groupe de 5 personnes pamonisa 5 continents du monde yake représenter awana kamba Yerusalemu ya sika ina tumemona bagera kulika na twala wa papa Fumamanza papa Senga Nzila beto mela ndila maona ekipi ya talapo commandement ya buku yai mawina mama Balvin na maekipi na endi yakena kutuka na twala ya papa Fumamanza papa Senga Nzila kapita ya Yerusalemi bilo mela ndila na peleto ya batata beto maansi ina inaona batata beto ina wamesea kisali kisali ya waya ba MSSK nuna na kisali ya yao mawina kena kumita na twala ya papa Fumamanza beto mela ndila na bamama batata meluta bamama kena kumanya na malima bamama beto bamama amansi batu ya kama bamama mepanda kisali ya MSSK mawina meluta na twala papa Fumamanza yamela ndila na bana beto ya kilosi iya bagana kupasi baina dirigeant na bana ina bagana kuleuka bagana kulangiza babu na kese mini penza beto na dibuka beto na bana flosi kese ya papa mmoja mahodangani na flosi kese ya papa kambi au ina kana kumita na twala papa Fumamanza kuuliza ti papa Fumamanza beto langa ngene beto kulanda ngene manima samtingeke songa nzila beto kana kulanda ngene manima na ile nyoso ngene kutoa beto na kese nyoso bamana beto kana kulanda kisalu ya papa Simoki Mago gani ina ya kutuadisa ina ya kupesa surveillance ina ya kukengela dibundu bao ina kana kuluta na twala papa Fumamanza na kese nyoso iyo wamekile loto ya bugu yai beto katuko na mama sanga ya imbi beto katuko na mama sanga ya imbi samti ndambi ke pesa na kutumbu ya nene na ina kesa linaka mambo ya imbi beto zola baka kutumbu kwe kasi beto zola nisakumulu beto zo kesala kisalu na endi baso anikena kutumula beto baso anikena kutola beto tolanda kaka ina samti beto vuka na kese nese penza kuke yake kinumi ya lumimu tosa nisina yani na miyimbu toka kusanisina yani na kusepela nyoso mapange beto ba MSSK ba ugea kudiata defini na twala ya papa Fumamanza samti papa Fumamanza yani mekuza mwenza ili ya papa Simoki Mago kanani ya kati ya tepele tofona pesa njitu supenkembo beto kena kupesa endi na enje kena kupula na kese neso ina metu mafafa kimbayise ma musise ya kimbayise bawila kena kumuna na kese kumuna kuwa enje awa na kama Yerusalemu ya sika kena kese mimi penza kuku yai ya keki lumbi ya lumingu tofona sepela faso tokena kuwila yao huu yai ilumbu ya kese penza ina
esima maladi nakopesanga maloba toza toujours kokoba na défilé ya bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance sanitaire ndenge totoko ya nzambe ndenge papa Fumambanza papa conseil direct ya kote ya biso na maloba papa sa divinité papa Simon Kimbangu oyo utu koyebisa ye biso na tempelo ke ya koloba ke mingi bazali na bamboka kuna aza na mboka kuna sika uti na province aza na motema mabe bizaleli mabe alobi na motema mabe na nga oyo na bizaleli mabe oyo nga nazala yango tikala kende na nga na kamba kuna esika ya tata nzambe mpona kende kotika makambo ya motema mabe na bizaleli mabe akomi awa mpo akokuta biso be exemplaire biso nde tokozalakisa be exemple na bandeko bazoyela mitema mabe na bizaleli mabe mais soki ayekokuta biso mpe lisusu bato tovanda na nkamba toza lisusu mpe bato mitema mabe bizaleli mabe ekosukila biso ndenge nini wana mateya bateyi biso ke biso tozala baexemplaire ya koyamba bandeko bazoya awa na mitema mabe na bizaleli mabe bakokuta biso bizaleli ya malamu mpe mitema ya malamu mitema lukundu te motema ya kofongama bizaleli ya kitoko bizaleli pene ya bana ya tata nzambe mpona koteya bandeko bazali koya azali na ye motema mabe mpe bizaleli mabe voilà tozali na telefone ezali awa tosengi na moto nyonso oyo abumisaki telefone mpe tosengi na moto ya motema mawa oyo alokotaki mbongo 20 000 francs ya ba 1000 francs yaka kotikela biso mbongo wana bokolo mbongo aza kolela 20 000 francs yaka kotikela biso oui papa Selo tozali na communiqué même qui tokela nsima ya baépoux na baépouse ya solo bango wana babongisaki biloko mpona koyamba bapaya oyo bazali komata ngomba ya bule mboka ya bule bamata yango bakopamba te mpe mopaya bakotalaka ye na libumu na elongi te épouse balobi ya solo mpe babemiki babi tokoleisa bapaya nyonso ya bana nkole bao batikali toza na batelefone ezali ya penza mwa ebele oyo abungisi telefone ya kozwa mwana tozali koluka mwana oyo ayebi azwi mwana aya kozongisela biso mwana na ye aya kozongisela biso mwana awa bazali koluka ye batelefone ezali awa tozala baportable oyo ayebi abusanaki telefone na kati ya tempelo yaka korekipere telefone na yo awa même qui tokende biso nyonso na nsima baépouse babongisaki mpenza ndenge ya koleisa Yelusalemi biso tozala na nsima na bango moto na moto na kwanga na pake na ye ya jus ale toyeka yango mbala moko papa makiona atake ale toleka eza te makambo eza kuna
Christine Kingulu, Mama Christine Kingulu, Yaka Kozwa, Sambukia le 6 avril nayo, Mama Christine Kingulu, Libondela le 6 avril les Aliawa, Mama Christine Kingulu. Voilà, direction générale, Kamba Nouvelle-Jérusalem, les alibos, direction générale, Yabanani. Jambo kaka mutezali kolakisa. Eza bongo bandeko na biso ya Faki bango wana. Bazali kolakisa biso bakupe. Oyo batilaki kozwa na milulu minene. Ya 105 ans, ya le 6 avril 2026, bango wana, direction générale, naba coupe na bango, ya 105 ans, 105 ans, bango wana, baleki, direction générale. Mama Kingulu, Mama King Christine. Merci ça. Voilà. Bako Njembo, Bango Wana. Bango Wana, Mobaya, Matalaka Ena Libu. Mama secrétaire. CG. Épouse. Mama Bettina. Na kati ya épouse. Ya Faki. Oh, Gabon. Romoni Gabonaise. Oui. Mama Magui. Voilà Gabonaise. Oh, Mama Justin. Voilà. Mama Justin. En tout cas, ma épouse est basée belé. Oh, président général. Président général, il y a pas Faki. Même qui. Président général. Pourquoi pas papa Tina là. Coupe Bazouaki. Voilà. Même qui. Mwana ya loa. Yadani. Makale deshiye. Yadani. Mwana loa. Abotama na ena loa. Mwana loa. Mama
jour il y a rendez-vous. Rendez-vous. Jour il y a rendez-vous. Chaque premier. Bamatela kango maboko pamba te esika batata bazali Nzambe na yo tango ozali bongo. Aïe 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 aïe. Ezali ambiance ya elusele. Para hier. Awa kaka. Makambamu. Ndenge mutadani abebe mato. Kaka. Awa kaka. Outi na nord, outi na sud. Awa kaka. Ndoke tondi miliki na miel. Waya tozali kokoma na mama veve. Mama Nzeba. Yewana. Wana mama bebe. Oh, tata bebe. Tata bebe. Ya koti na koti ya faki. Le retardateur. Ye faki. Le retardateur. Retardateur ya faki. Kabangaki. Papa Selo. Batata bebe balekaka te mpona nini. Nakanisaki Yewana Dimi. Ye aza retardateur ya faki. Nzoka. Retardateur ya faki. Aïe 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 aïe. Confondre. Ah papa. Oh. Là c'est une confusion. C'est la confusion. Tosengela motema mawa. Oyo lobotaki mbongo 20 000 francs. Nyaka kotikela biso. Bukolo mbongo aza kolela pena mai na misu. Kokende na yango te. Yaka na yango yaka wana mikro ya presse. Kotika mbongo wana. Même qui téléphone. Oya bozalaki portable na kati ya tempelo aya kozwa yango à la presse. Toza na telefone awa. Oya telefone na kati ya tempelo Tintanya matata ezalawa entre batata entre bamama. Toujours continuité à ma veuve. Ya ba mama veuve. basani mpona 3000 francs baprotocole botia basani mpona 3000 francs protocole yaloto basani baprotocole 3000 francs 3000 francs.
Papa Diacre, Emile Makiona, 3000 francs, 3000 francs. francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs. 3000. Bascoute nyonso toke na fondation bascoute bazosala biso na fondation 3000
Makasi 3000 francs dimanche bon dimanche na Mbuta Tongo etani alemoni papa Tongo etani papa c'est le Tongo etani elongole papa diacre maki on est Emile aïe Tongo etani 3000 Atata Tokota Mama Tokota Tokota towene na ngonga Tokota towene na ngonga banda ale ba mama tokota na terrain. Merci Fliki, merci Fliki. Merci Fliki, merci Fliki. Merci Fliki, merci Fliki. Tozali na mwana bungi. Mama nyonso abungisi mwana yaka na tribune na presse oyo akozwa mwana. Mwana ya mwasi. Alati jupe bleu. On dirait bandi. Koma bandi ya lekawa papa lekawa mbala moko. Koma bandi batata babandi déjà sans plus tarder batata kafuma babandi déjà. Merci Fliki. Batata kafuma to bandi déjà. Attaquez déjà. Batata kafuma. Batata tokota, maman tokota. Ebandi. Batata tokota, maman tokota. Maman tokota na terrain. Fliki. Merci Fliki. Basengi na ba maman présidente l'association ya ba mama banani mama présidente nationale aza la posa na bino entre batata na ba mama $100 $50 banani bakoya. Merci Fliki merci Fliki toyokana. Mama tokota na terrain ale batata banda ve si Fliki
Merci Fliki. Batata tokota, ba mama tokota. Batata tokota, ba mama tokota. Hein? Allez, ba mama tokota na terrain. Ba mama manda. Fliki bo panzana te, fliki bo panzana bango bazala te. Fliki to panzana te, fliki vraiment biso nde batata na yoto. Atata to pusana, ba mama to pusana. Fliki $100, $50, $20. Nani akubanda? Tata, bien joué tata. Merci, félicitations. Le paie maman protocole. Vous doit soulever à bien. Bah maman combien? Bah maman 3000 francs. $50. 1000 francs ma tata. $100, $50, $20, $10. $200, $500. Banani bakoleka. Batata tozali sa place. Korali apaki. Tozali wapi. Korali apaki. Tata 1000 francs. Toke kuna 1000 francs tata mama. Bon, tozali kutita batata ba mama. Kele kuna. Mama alibinye ba mama. Batata $10. Ba mama. Tozali kutita batata ba mama. Kele kuna kwa batata mama. Uza tata. Batata album. Ba mama $10. Ba mama 16 000 francs. $100 $50 $20. Combien? Maman 1500. Batata 1500. $100, $200, $50, $20. Ba mama tukota na terre, ba mama. Mama tokota, batata pe tokota. Ba mama tokota, ba batata pe tokota. Batata tokoti deja. Batata tango yango to werangonga. Ozana mwalo meya kozala na retard te. Tango baluka kama pamboli yangoyo. Nkolo asiabandi azakosela biso. Kimbelekela tomi bongisela katoza la retard te pour mokolo maleloyo. Batata ozala kidiba te. Lelo ekoyinda. Mbanzangungu makambo mazalaki kuna. Yinda ki makasi na kati na mbanzangungu. Tokoramba bendele mataki likolo. Lelo yo turi ya batata na bamama na kati na ndako. Oyo tovandaka. Toza la retard te batata. Faki. Fliki. Lelo yo toza na retard te po akimbelekela. Ezala makorale Yerusalemi. Dirigeant Koreki Jeteki. Basata tokongisa deja kimbelekela na biso. Kanisi toyokani. Baescout nyonso, baescout. Bazali kozala biso kuna na fondation Papa Simo Kimbangu. Baescout. Pe tosenga na moto nyonso alokoti kilelo za biloko na kati. Yaka kotina kati. Déjà papa yamba tata. Bama ya koto, yaka koto. Batata 1000 francs. Combien mon? Bama be 1000 francs. Ouais. Ba mama tokota na terrain. Ba mama 2000. Korale paki. Ba mama 20. Maintenant sûrement. Batata kum. 10 000 francs. Ouais. Allez ba mama tokota na terrain. Korale paki tozali wapi? Mama c'est le Touba. Mama c'est
Maman c'est le tout bas, Nzonzo. Maman elle a 5 000 francs. 10 000. Maman 10 000. Batata 1000 francs. Aïe aïe aïe. Batata 10 000 francs. 50 $, 100 $. Nani lisusu koleka? Atake bango. Batata 5 000. Toke bunu. Batata 5 000. Batata lisusu. Mwana batata 10 000 francs. Mwana batata. Moi tata moi c'est mwana batata. Mwana batata. Allez tata moi c'est mwana ya batata. Confirmé. Maman 5 000 francs. 5 000. Batata 24 mwana batata. Asala ndenge. Maman 21 000 francs. 1500. Maman 20 $. OK. Hein? Yotini ne batata. 1000 francs batata. Yotini tata. Yo papa, zaka de. Batata 5 000. Sana batata. Sana batata voilà. Yo papa. Omoni? Bongo koya $50 papa mama. Wala sina yeba yo. Ya tata. Voilà. Batata 5 000 francs. Toguna. Bongo batata. Batata 5 000 francs. Maman combien? Batata 5 000 francs. Maman 30 000 francs congolais. Maman 5 000 francs congolais. Batata 5 000. Maman 3 000. Batata 10 000 francs. Batata kuni. 5 000 francs. Batata 10 000. Batata 1000 francs. Batata 1000 francs. Batata maman 10 500. Maman 15 000. Batata 2500. Maman 2000. Si reconnaît à batata. Voilà. Kende ya tata kuna. 5 3000. Batata 7500. Voilà. Batata 5000 francs. 3000 maman. Batata 2500. Batata kuna. Batata 1000 francs. Maman c'est le tout baza wapi mama tukai. Batata 10 $. Batata 5000 francs. Batata 3000 francs. Batata 5000 francs. Maman 5000. Maman 5000 francs. Batata 5000 francs. Maman 5000. Batata 10 000 francs. Maman. Batata 20 000 francs. Batata 15 000 francs. Batata 5 000 francs. Batata 3 000 francs. Maman 1000 francs. Maman. Les gars, maman. 3 000 francs. 5 000. 3 000. C'est bandaki. Belela. Ba maman makamuse bandaki. C'est bandaki. Maman 5. C'est bandaki yao. Ba maman 2000. Batata 20 000 francs. 2500 ba maman. 5 000 ba maman. Pusana ba mama peto pusana. Batata to pusana ba mama to pusana. Ba mama bomata. Ba mama 1000 francs. Ba mama 2000. 500. Batata 1000 francs. Ba mama Corona ba mama animation. Mabe ya sawa. 2000 francs ba mama. Si
sikoyo azongi na famille azongi na famille bamama 5000 azongi sikoyo na famille alibabetile maboko sikoyo bongo yakakala batata ata maboka pa mabetele yo te ngai ayebisinga nini bamama 1000 francs 2000 biso tokubisaki me bino bamama 2000 francs bamama 3000 francs batata 500 francs bamama oza wapi korala animation oza wapi bamama topusana yamba tata yamba tata mama yakana te makambo wana eza te makambo wana eza te mama 5000 toshanjaki papa azalaka mama yakana bamama 30 000 francs grâce à nous grâce à nous grâce à nous allez mama comment mama 15 000 mama 1000 francs ma pasteur batata $20 batata 2000 francs lega lokuna papa lega 1000 francs ça ne motonda pas monsieur batata 1000 francs ba mama 1000 francs batata 500 francs bamama boza misika bozomonana te bamama banda boza komela jino bagato combien 10 000 3 000 bamama combien chaku batata 1000 francs chaku bamama 1500 bamama 3000 loboko mosusu ya batata siko akeli ntongo na batata tutele baba surveya keti la papa surveya bamama titola tata tutele baba keleko papa surveya to mama titola batata 1000 francs bamama 7000 bamama 20 000 francs Congo batata 1000 francs aïe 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 to $200 ezala na batata ezala na bamama 2500 bamama nani a 7000 bamama 2500 mabele mame emonani ke le 17 juillet ebelemi mabele mame bamama 4000 batata 20 000 francs bamama 2000 batata 2000 francs 2500 bamama bokokabwana awa mutu na nzela na lede chemin bamama 500 mama 1000 francs batata ya batata 20 000 francs yagana tiko ya batata yemuka yiko tila batata batata 10 000 francs voilà tika ali yaka wapi mama simbaki bamama 15 000 chaku 10 000 atata to pusana bamama peto pusana 15 000 olomola distance batata na mama oya batata toke ko toke ido mulongo ezabo toke ido batata 4 000 francs bamama 500 batata 500 batata 2 000 francs 15 000 batata 1 000 francs 10 000 mama batata 500 francs 5 000 oh mama c'est le $50 nani bamama nite esala na batata esala na bamama 2000 batata 3000 francs batata 1000 francs bamama 10 000 papa mama combien
1000 francs. Batata 10 000. Batata 5 000. 10 000. Batata 1500. 5 000. Batata 10 000. Maman Marie. Batata 1100. Maman Marie. Batata 500 francs. Combien? Maman 5 000 francs congolais. Korala maman mezo mwana te. Bama zo banga gopola. Maman présidente. 16 500. Fongola miso. Mama. Fongola yango. Fongola yango. Fongola yango. Ayo. Mama. Alors. Te mama. Tende muta komi mama sel. Yote. Na sengo wana. Mama. Abongisaka kaka toujours kimbelekele na ye. Yaye moko. La fois passée que tu as sois qui n'a coupe. Ba mama 1 million. 1 million. Ya avant coup ya kimbelekela. 1 million. Avant coup ya kimbelekela. Ba mama 1500. Batata 10 000 francs. Ba mama 2 000. Comment quoi? 2 000 francs maman. 10 000. Bah maman encore 10 000. Tout ça pour déjà 1 million à 0 hein. 1 million à 0. 1 million. Il y a pas beau. Donc batata babengi lebo. 1 million à 0. 1 million. Mais tout le monde a 1 million à 0. Avant vous 1 million bien. Batata 1000 francs. Yaka comme mona. Ba mama Chakou. Ah maman encore 20 $. Ok. Maman oyeko mingi sakit. Allez, je te dis, to sangana kuna na baninga. 1 million. Yelu Selemi, to kuna. Batata tout ça. Qui? Ba mama 1500. Batata tout sangana. Afila Yelu Selemi. Qui a jeté qui? Batata 1000 francs. Ba mama Chakou. Ba mama Chakou. Ba mama 2000. Ba mama 1500. Batata 1500. Mwana batata ya ba mama. Yécoute, kende. 4000. 3000. Ba mama 2500. Ba mama 2500. To sengila moto moto. Mama olota kimogo 20 fois. Yakana yango mkono masole. Nakati batata 700. Sana batata za kuni. Tata tukuta nakati. Ba mama pe tukuta nakati. Oyo mama yo. Aeko kwesa batata makane kane. Batata kwei makane kane. Aeko intimide biso na mwafiemi. Combien? Batata makwei 1000 francs ba mama. Oui maman. Chakou. Maman 1000 francs. Chakou. Aeko intimide batata. Batata makwei makane kane. Ya intimidation. Ayete. Yango bakoma kobenga. Oh. Batata bauti kopike crise. Na 1 million. Na 1 million. Ah. Crise. Nazali na bakoli ya bato. Ya batata.
ozomona oyo ya batata bazolanda biso yagana mama bazolanda mama bakomi na CFA 5000 francs CFA bakomi na Brazzaville. Papa Matenga Shambane Yatini Kar Papa Noël Boyassa $10. Papa Samuel Matenga $10. Nyonso na compte ya batata $60. Oui papa. Yaka. Batata $5, 5000 francs. Batata 10 000. Voilà batata 10 000. Bamama 1000 francs. Batata 10 000 francs. Bamama Chakou. Bamama 5 000. Honorable. Bokonji. Wana ya batata. $60. Mama. Boyoka ya bino susu. Julie Nzonza $10. Julie Nzonza. Maman Antoinette Makiese $10. Maman Simone $10. Maman Béatrice Bahati $30. Maman Sarah $10. Maman Sandrine Matenga $10. Total ya maman $20. Sani. Boubia sani wana. Mwana batata. Voilà, mwana batata. Boso sani. Ale, sana batata. Mwana batata. Mama 5 Mama Chako. Mama yaka mwana batata yaka. Batata 5 000 francs. Mama 3 000. Mama 1000 francs. Mama batata. Papa conseiller azobenga biso. Papa général azoluka biso batata. Mama 3 000 francs. Ale batata topusana. Batata topusana. Mokolo malelo toyebi yango. Oyo ezali tata molimo santu. Chaque fin du mois, compétition antisani. Batata na mama. Batata Maman voilà. Allez, tu peux faire l'animation. Batata 10 000 francs. Batata 10 000 francs. Bon, nakanisi ndenge ezali po programme ya Maman kela na yo déjà. Koreki. Mi dirigeant. Je termine. tobongisaka deja bakimbelekelela tolingi retard ezala te mpe kondo na comptabilité. Voilà, allez wizawa tusabisa. Ale batata pusana bakalisi kosetela bamama maboko na kati ya temple mpona likambo ya kitoko oyo bamama na biso basala liboso na nzambe epesi esengo. Biso mpe batata tozosenga ete batata tolamuka
tozonga lisusu nsima te batata 500 epelaka mingi bamama nde mingi fula mokolo ma mercredi kasi biso batata tolongo na nzoto bamama nde mingi tosepelisi pepe tata simo kimbangu ye basepelaka na mokolo ma mitano yango tokoselaka chaque vendredi batata totondaka bamama sakonse biso batata voilà les batata tozalaka na esengo oyo tokosalaka eza na mokanda mwa nzambe ekomami na mokanda mwa nzambe na biso misa kuna elobi ete mosa kosala yango voilà batata ye yoka lokitu ya batata batata $10 batata $10 ale batata topusana batata pusana wa voilà na elongo na bamama lelo mokolo na biso mama milo ye ale mama milo ye tozalaka na esengo bana ya papa simoki mbangu bazalaka ntango nyonso na esengo batata 700 Salamu sala bapesi yo kokende liboto
Maman 5 minutes. Maman minutes. Zamela yolale. Zamela yolale. Zamela yolale. Zamela yolale. Evo tikana vanda. Zamela ngaikima. Maman minutes. Lelo malili boye ngene nini eza na ba mama malili eza nini batata nani kumbongo sana ao na pati to sepisa kane tata nzambe mama nini mama nini to yebi programme oye pesa fin du mois toza na compétition ya ntinsani Mama to pousse na etako malili ale to pousse na wa to yembela nzambe so ale mama mwilo ye ale mama totelema okumbisa mama mwilu toza kosalela ne nzambe batata tokangami na 1 million bamama baukoleka na 1 million na bango pasi kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda kwa mama mwinu batata 5 kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda twabakiri Sabindele tangu ya ngolo bon ndenge tozali kolanda tosengi bamama 2500 na bamouvement nyonso tuna programme ezali tobongisa deja kimbelekela na biso deja batata na biso kuna na koreki ndenge ezali programme mbelekela na bino
batata kuna na dirigeant batata nyonso na dirigeant programme oyebi batata nyonso kuna na seteki tomoningaki mbelekela awa ya faki bandeko na biso bamusicien kaka bango baye déjà conversé mbongo na bango papa président maman président gauche papa Doris tosengi bongisaki mbelekele na yo kuna mpe na kaki Yerusalem pourquoi pas mpe bandeko na biso baskute batata nyonso tukuna na 5 ale toya deja na bakimbelekele na biso deja bobongiselise babimbelekela ezala babeme ezala batata tobongiselise babimbelekela bamama miliso bana ya jeteki aski ya jeteki ekomi ngala ya kimbelekela jeteki me ya aski nango atetape jeteki ya apaki mpe bazali faki ya apaki mbaleki deja ale bakan mwana batata oye mwana batata aye ngai tata la bateka tata batata nini félicitations mon batata combien batata 8 baka no kakipaku aposa la binoa tozolobela ezali bongo ya uta apaki ya kafuma apaki ya kakipaku apaki ya kaweno apaki ya kamason pourquoi pas apaki ya bapelerin mwana batata mosusu yeyo mwana batata mosusu yeyo ale sani na biso batata tokei kuna de la ville aza kuna mwana batata batata 5,000 francs batata 1,000 francs omoni ayebi ke ayaki ayebi fo ekoka 100 francs allez bamama 1,000 francs kimbelekele ya jeteki mama 200,000 plus 7,000 plus 2,000 200,000 plus 9,000 francs voilà kimbelekele ya jeteki ya 5,000 francs kimbelekele ya jeteki 200,000 francs jeteki mama maman 1,000 francs maman nationale numéro national bayeko wele la biso batata bayeko wele 5,000 ba maman 1,000 francs bapapa babwaki kiri moko boye bango kuna balali donc batata bamama 1,000 francs batata tozala kokangama na 1 million bamama 10 dollars bango kuna banani baba piti
Kamba bango kuna na mama 1000 francs. Ah, mwana batata mwana wane kende combien? Ah, Afki jeteki batele kimbelekela 200 francs. Afki balekela kimbelekela boya 200 000. 200 000. 200 000. 2000 francs.
épouse na biso. Épouse na biso balingose. Maman de nous. Nani lisusu tokokende maleme na suka. Putin. Bona nini bozoyoka malili? Bokusana. Oyani masoma lilesi. Oye! Bamama nyoso oye! Boya. Belela no batata. Tati moa samuna. Batata sengi. Batata ko 1000 francs. Isu wasamuna sika vutuke. Ya Paki Silveana. Paki akore. Imbelekele bilozo mwana te apaki koreki. Apaki acheteki. Mama Brai. Apaki acheteki azo mwana te. Bukamikoti. Apaki acheteki. Bozo mwana te. Kasamuna sikavutuka engwe. Niukwiza tutala. Toto simo. Zake kuza. Haleluya. Niukwiza tutala. Apaki ya kuti. Bele kuti. 5000. Apaki toujours pour mobile. Non, le mot mobile toujours apaki. Kilo tango nini. Oza ebele.
nanga tango nini ekolo langai ya ibondeli nanga ekolo pambola ngai ya kufa yawe kono nanga yawe kono nanga tango nene nakosepela kono libondeli nanga ekolo pambola ngai yambona kufa ekolo pambola ngai yambona yawe kono yawe kono gaye yambona ekolo libondeli nanga ekolo ngai Papa Jean Maman 500 yo nzambe yo batata chaku yo nzambe na posana ngai nasalela yo ale mwana batata yaka na yo mwana na biso ngo iso awote akobundisa ngai na pasi yo monaka salisanga yo nzambe yo nzambe yo nzambe nanga mosalisi wanga posana ngai nasalela talasa tango iso awose akobundisa ngai na pasi yo monaka nzambe yokela ngai na yo mposa nasalela yo mikakata no mileki yo nzambe yomenanga ngana bungaki lelo nazonge pai na yo yokelanga yo nzambe yokelanga ngana bungaki lelo nazonge ozali kokende maleme na suka ngonga nzambe yokela ngai mwana na yo osanosalela yo mikakata no mileki yo nzambe yokela ngai nabungaki nazonge pai na yo yokela ngai yo nzambe nganamungaki lelo nazonge pai na yo yokelanga mvuluzi kwange ilombanga mbuta Papa René mvuluzi kwange ilombanga mvuluzi Vuluzi kwange ilombanga sinama to sinama taleta tuweki mutosa Isaya lala mwelane Vuluzi kwange ilombanga sinama do sinama
kale tantu eti kukwamisa wiza yandala la mwelame nzambya moyo finame na mwelame fukuye mwini ngeyibundanga njambulako munazingu cyane sambu cyane fumutambula kunjambulako munazingu cyane sambu cyane fumutambula nzambya moyo finame na mwelame ngeyibundanga vuvu kunjambulako munazingu cyane sambu cyane fumutambula kunjambulako munazingu cyane sambu cyane fumutambula nzambya moyo finame mwelame fukuye mweni ngeyibundanga vuvu kunjambulako munazingu cyane sambu cyane fumutambula kunjambulako munazingu cyane sambu cyane fumutambula yakana yoko yembisa batata batata naye babanje mu bintu papa René yaka koyembisa batata maman ça les graciers la sanité. Collez à votre combien? On est besoin que vous l'avez collé. Papa René, vous n'avez pas de la mélodie. Tolandi programme Ngonga Sili oyo nosoma tika kimberekela boya sekundana comptabilité. J'espère que Ntomonia wa pas encore kuporiki la pécité et la dirigeant tokomi na ngala sikoya ba penalty boya na bimberekela boya penalty sikoya tokene ba prolongation nyonso na tele mama 1700 batata batata ba mama 2500 no mono ndikamu ya batata comme
batata 7000 francs boyana bimbelekela bamama bimbelekela batata bimbelekela yaka nano ekomi ngala ya bapenalti bamama 1200 batata tozali na ino na bambongo na bakwena na biso ngonga ya penalti yango oyo ngonga bapenalti yango po ete na suka to regrete te tobeti match si na ntango omoni ke baninga bazomata tobeti match ntango molai toke mpe na prolongation sikoyo ekomi ngala ya bapenalti bozali na espoir amayo yamba ye bamama 1500 bamama taza na 500 na ye batata to ya banani bamama 1000 francs toki batata 3000 francs batata tozali wapi oyo nyonso atangami tata maboko mibale bondeni 5000 plus maboko mibale bondeni nyonso ya batata to ya bamama maboko mibale tozokoprendre mutu maboko mibale bondeni maboko mibale maboko mibale abosani mosolo ntango azobondela ya presse 1000 ezalaki na tozoprofite mpona mokolo mwa vendredi mpona biso batata tozosenga bolimbisi ndenge batata tolongola nzoto kilo journée ya vendredi epesemeli biso batata tomonaka mercredi ndenge bamama mama mwilu biso batata nzoto kilo biso moko temple ndenge nkolo asili koloba tobeteli bamama maboko mpona nini moko oyo esepelisi nzambe pourquoi pas biso batata mama épouse mwasi ya papa malata mwasi ya papa malata yaka épouse na biso épouse yaka na épouse batata nzoto eleki kilo okende kuna tozwaka ndakisa ya bamama kosepelisaka mama mwilu mokolo mwa batata 1000 fois tokende suka kuna batata ma etalie batata totelema nzambe wa biso tata molimo santo asepela bato esombama ndenge mpe bamama basombi ya bango nakanisi toprofite mwa moke mpona kolamusa batata mokolo mwa mitano vendredi batata vendredi batata na racontre batata misatu minei epesaka mpenza esengo te eka na biso wana ondireke likambo yango ya biso te eza esengo te tolamusa omonani te na biso MSSK asuka basylvain bakomi kuna baleki papa baleki bacontabilité baleki papa aleki kuna déjà papa dongosakele kudu oui papa dongosabilité kuna alekaki papa tokotalaka awa ntango bakoprogramme awa tokoyoka kaka awa soki mpe 0 tokoyoka voilà tokomi na suka oyo nyonso atikali na mwa quelque chose mpona kobonzela nzambe na mokolo malelo oyo ya ntintani batata na bamama tozwa likambo oyo oserie tosepelisa nzambe wa biso eloko tozoluka nde yango wana mapamboli kaka nzambe apambola biso chaque fin de mois te ezali nde chaque premier dimanche ya mois papa makiona eyokani mutu nyonso tu alandi mwana batata tozalika ya mundele na biso kende 1000 francs kende osiko akende oyo atikali na mwa quelque chose ayeleka mbala moko kuna mpe na comptabilité bowelela ngonga bamama 2000 francs bamama mwana mwata moro mama anyime na mama mwana mwana malili
Bazo c'est la penalty. Ba maman bazo c'est la penalty. Bazo banga. Ba mama banga. Makola nyoka. Tika na kumisa yekibangu. Moko mona ngo. Mama twami. Sikolonga. Batindiye. Kimbangu. Batindiye batata. Tikamana kumisa ekimbangu okati ya molili eboto olanga nzambe kimbangu kimbangu mongongo moko mobenginga mongongo na kimbangu zoto pe mali momanga na besi yango na kimbangu pona jala kili susu na elikate mwana kisera mwana gode mwana matata yego ale zoto pe mali momanga na besi yango batata 5000 francs oyo ngopela na kati ya god lisusu na elikate kasi eyaki kobimisanga tikongo nakumisa kimbangu bolingo na ye ezanga suka posoki na kanisi na nkolo kaka ye deyayeko mwana batata mwana batata tozokutana ndako mwana batata kabie 2000 mwana batata na ye ezanga su mwana batata mosusu ye ili kwa mwana batata mwana no mama mwana batata vraiment na ye deyayeko sikolanga zotobe mali mamwanga nobesi yongo na kimbangu pono jalaki lisusu na likote kosi oyo kikobimisanga ozokozela penalty mamongo nobesi yango na kimbangu pono jalaki lisusu na likote comptabilité kikobimisanga balingo na ye ezanga su nakanisi na nkolo kaka yende aye sikolanga nikanga jejoki mon ami jejoki ezanga su gaki osoki nakanisi na nkolo ekosikolanga momongo napesi yango na kimbangu pono jalaki lisusu na likote kosi yoyoki kobimisanga zoto pe mali momwango napesi yango na batata 6000 francs congolais pono jalaki lisusu na elikate kasi ye aya pasi ya bamvala yondimaka yango bonyokwama ya mokili yondimaka yango kobatelo lingomba yo yondimaka yango mama 2000 francs napasi kosuwa mindo pomoyinda abika pasi ya bamvala yondimaka yango
tata 1700. Na basiko suwa mino como indo abika mama mwi kumuna yo yo ozali mama ya mabota komo na yo na minoko na biso na bikeke mama mwilu zala kumuna yo Mama Milka. Mama pigeon, aina pigeon 500. Mama 2000 francs. Mutandombe. Jeja. Jeja. Batata milfa, ça les mots. Jeja, bilome baye. 2000 francs. Tchakou. Tchakou. Voilà. Tchakou. 2000. Tchakou. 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 1500. Tchakou. Tchakou. 10 000. 2000 francs. Tchakou. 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 Oh, il y a un pigeon. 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 Babele mamezo wapi? Jeja.
otata animation Géjar bazo gagner biso na animation Géjar boya koyemela biso ta Géjar 2000 francs Géjar tondima Chakou pigeon aina Chakou de pigeon Géjar ata animation pour la pénètre yoka matata bazali awa bosala noki deja wawa pene atikala mingi te Chakou ya kimbeleke to kimbeleke la kimbeleke na mukina na kutakuna MSSK batata 2000 batata pigeon Yahweh pambola yo kene koto okabolo mo ndio sala aye ozola biso bana na yo kosenga na yo Yahweh épouse ya Doris Yobanani mama boyena kimbelekela na bino namona kosikoyo mama boyena kimbelekela batata boyena kimbelekela na bino oye mike wana ekena diver boyena kimbelekela tata de la ville le mbango topesi bino kaka 3 minutes papa mafa oyo ezoya nsima ekende diver papa mafa mama duba papa mafa nyaka na papier ekimbelekela ozo yeso mike wana ekendeka na diver papa mafa nyaka na papier ekimbelekela ba 20 heures tokokazela kakawa papa mafa ayo opesa mama abana na ye nyaka pesa micro pa mama na kombo tata mwana pe eli mosanto ngai mama Tuba Nzenzo president ya Askin Kamba papa Sever moyana montant 1,120 papa Sever moyana mbo kimbelekela mwana pe molimo santu bamama tozali bamama botosi totindamaki mpo tosala ntinta na mokolo ya lelo tokopesa dans un premier temps motindo bakan basaleli kan welo bapesi 224 000 francs congolais kan kipapu bapesi 200 000 francs congolais kan fuma bapesi 150 000 francs congolais pèlerin bapesi 150 000 francs congolais kan maçon bapesi 180 000 francs congolais na ba mouvement ya liboso apesi 200 000 ezali jeteki ya mibale
Koreki apesi 100 000 francs congolais. Ya misatu, chorale de dirigeants topesi 70 900 francs congolais. Mama Kimpavita Yemoko apesi 140 000 francs congolais. Total nyonso 1 414 900 francs congolais. Vous avez le micro. Ils sont bien. Ils en sont bien. Tata Molimo Centre. Biso à Pakinkamba, Nouvelle-Jérusalem. Boka Evandi Tata Nzambe Nkolo Yespe Tata Molimo Centre. Oye benga mi source de source ya mokili mobimba. Toutaki na mbanzangungu toutaki niata. Siko tozala kati na terrain tozotala ba mama toniati bango. Kimbelekela na biso topesi ezali boye. Papa Timba oyo abetaka match awa pona mazout. Apesi 530 000 francs congolais plus 40 plus 9 000 francs CFA plus 4 000. Kiyoki. Tokei na Kamason. Kamason apesi 187 000 plus 10 $. Eyokani. Tokei na Kankipaku. Kankipaku apesi 210 000 francs congolais plus 1000 francs CFA. Kanfuma apesi 204 500 francs congolais. Bapelerin apesi 104 500 francs congolais. Fliki apesi 135 600 francs congolais. Chorale de Koreki apesi 45 500 francs congolais. Chorale de dirigeants apesi 40 800 francs congolais. GGK apesi 20 $. MSSK bagauche bapesi 40 000 francs congolais. Mwana Nchuka Jeteki apesi 23 000 francs congolais. Total nyonso epesi 2 200 000 francs congolais. Voilà. Etia Manassani, donc une rectification sale. Il y a une rectification. Non, c'est Tchania. Maman a une rectification. Ah, Nova. Maman na biso ayaki kopesa kimbelekela ya 1 million francs congolais. Bon, siko sala addition. Ese micro. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu. Mbongo oyo biso tosimbaki na maboko ya kimbelekela oyo ba groupe bapesi na ba mouvement esalaki 1 414 900 francs congolais. Avant que ba mouvement na ba service baya kopesa kimbelekela na bango ezali na mama na biso moko ayaki na mbongo na ya kimbelekela mama Jemima ayaki na 1 million de francs congolais. Total nyonso epesi 2 414 900 francs congolais. Toyokana. Ezali résultat provisoire. Ezali le provisoire. Provisoire. Résultat général ezali pas de la ville. Oh, provisoire.
Qui dit ça, mon thème? Provisoire. Provisoire. Tozali kozila papa de la ville nde tokoyoka finalité. Et comme nous sommes dans Allez, faki animation, l'état de la comptabilité kuna. Peba pied gauche to poussana. Faki pied gauche to poussana. Sentiment. Ah, le faki. Butabaya. Bane mabeta. Allez, qui dit ça mitema, résultat définitif de ça.
Lobi babondeli eza ya Congo ngonga liboso 5h30. Sika tokotala nani elombe, tokotala elombe. Sika tokotala nani elombe, sika tokotala nani elombe, sika tokotala nani elombe, sika tokotala nani elombe, sika tokotala nani elombe. Binvuka biantitus bukanama di vunda vala fulu kono kwa nikuka bungi a kumaman bu susumuka kind bukanama di mukunda mukunansin
musuko tata dongisi Mukulula Muku Tusamba Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela Utondele tata sedia mvangi Fumoto Yesu Kristo Tata siguni kimbangu kiangani previan longo sadisi Lemvo kuyekenda sa kubepi monekene kwa beto Tuwilu ulongi jantalude tukiringi mukanda kwa nlongo Indinga yange tata nzambi tuka muzulu mpe iwakane Tusalili mpe salu Tangu ifueni mpasi voto vambana Beto ibeto tuvambana nga nge kuvambana nga yebetoko Mbazi kuni masambu kiansioka Program ya kwenda sibula kuna tadi yena yetu. Beka nge kibeni watu kumika mutoye watu kumika mumwanda. Mpasikini mwana vo. Ngendo loeto ye mawontu manu na vyoka kuna tadi. Makala kuchalu vuvamu. Fuku mpeti hii siti. Makubeki denkani mpemba vempula. Mumazole lenge tata nzambi mautu solele tuamona Sambo vazula nsambo elu sakumuno tunaombele Wawe ya kwa yelevu Muzola kwa seye mwane tata mwanda velela Nsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo Yozola kwa mtata nzambi wase Yontwadi omtata mwanda wa velela Bika kwa masikilanga metu tuka kwa yelevu Se ye mwanja tamanda wa velela. Amen. Mukunda timu. Mukulula Muku. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo Yambo tozali kubisa na biso nyonso ete Lobi mabondeli na biso ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti Na sima ya ntinsani ya mazut Nde tokokende pona inauguration ya misala oye salemi kuna na siti ya tadi ya mama mwelu tozalela yango makanisi pe tosengi ezala na ba mouvement ezala na ba camp afki pe apaki tinsani na biso soki ekosalema mokolo ya yenga mbongo ya bimbelekela esengeli ekoma na maboko ya président national pe présidente nationale le samedi plus question le dimanche pona ko inviter ba retard na banza biso nyonso tolandi
mpe lokola tozalaka bana botosi tokotosa mpona mosala oyo tosala wa lelo bamama batuti batata na kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo. Mama oye, tolongite watata oye, bambisya mwanda tokolyate oya encore papa encore batuti biso epesi biso kanda ya kolia bambisi na nko yango ye apaki azopesa mai to azopesa te yakolambela bambisi yakolambela bambisi papa yakolambela bambisi do match nul nene gambote kabuga binati jabele bana fuluken non qui commence bien finit bien frappe un coup aujourd'hui et passing à la petite à voler ambition à loucher malaya solo la papa na mama qui commence bien finit bien wana tomonzango bokoti ya tata mokonzi ya Yerusalemu papa kumwambaza ye wana journée lekaki na kinya te nyonso eleki na kinya papa ye papa kumwambaza ye tomoni bokoti ya Thank you.